mokili mobimba bayokia bino nde bokotia kimia maloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme eloba na 21 eza epa na bino biso soki tokoluka ngo tokolukelanga na maboko ya banani ya bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komona na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa ngo bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Na loyembo ya bato banso soki loyembo esili mama pasteur oyo aza kolo na collège akoya kopesa biso kofongola biso losa. Tela mese salu kyangu nzanza 2 3 silwa nzambi ukantila muki mwana kyame tela mese salu kyangu nzanzambi silwa nzambi ukantila muki mwana kyame tela mese salu kyangu nzanzambi tusadila salu kya nzambi mukeleka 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 tusadila salu kya nzambi mukeleka enza ya mvimba mbangitwa vuluka uvukame munzambi eleka uvukame munzambi eleka enza ya mvimba vuluka tusadila salu kya nzambi mukeleka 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 tusadila salu kya nzambi mukeleka enza ya mvimba mbangitwa vuluka. Tusam muzina lya se ye mwana ye tata mwanda verela nzambi eto papa kisoloke lukelo nzambi eto papa dialungana kiangani nzambi eto papa diangenda kuntima benu batatu luna muna mosi papa simo kimbangu kiangani mwanda verela mama mwilu kya wanga nzitani mama nge kimpovila kieto papa simo kimbangu kiangani nzambi eto tukutondele mu mama utuwangidi kadinge ututani ni tukalumingu lulutiri ye unu kiki papa tala muntangu ibetu bana bakutuzawedi ntinu tuisiri tukotele kwinlongu kya ukyavauka ye masezi nguri tufukameni tuturiri ntumuntika tunabafuana kutufuanisa
yebu tufukamenilala papa nsatu zimosi muna betu ngezei zao bika ngenzambi utugane na mvutu bonso muna nsatu zakwe luzolula ku papa tata simo kimbangu kiangani betu tukuzeivo ngei ingangi zulu yentoto yebiabio bibimonikange bika bimonikanga ku papa unu kilumingu lumbukine ni papa matempelo manzamvimba mazibu kidi tata mwanda velela nzange vuiri ya unge uganga yo papa ututarida Afrika, Europe, Amerika, zi Oceani nge vuiri yinza papa bika luzolula kuluganga mu programi kubikiringe muda murinza dibundu dia kumpitu geni dia ramoko maku papa bika nge ulungisa nsatu zaku mu programi kubikiringe muda muridi bundu kadi bundu didinge tata simo kimbangu kiangani dia udina vuvu kinzamvimba papa tata mwanda velela mamo ana moko makwamini na papa tala tata telemino kuna ntwala yani sikatudikila nkanda ukasimbirika uyani ukanti ungei kanti tata nzambi uisa sarila muna yani yema katuwana muntangu yinge nzambi yirika bifulu muna ntima mieto tusimba yetu sarila papa ukadi yantukuluka ina mpasi kukanti ntsukulu ina mpasi idia ulumbukiki hunu programu yayo nge tata nzambi nge mosu tutuadisa tukalu yantukule kuna ntsukulu muna nkumbwa ngese ye mwana adavelela amen. Okombo ya tata ya mwana peli musantu tosima mokanda na nzambe etangeli ezali boye na mokanda ya loyembo ya David. Loyembo ya David oyo tokotanga lelo ezali ya 127 monzela ya mobimba de 1 tina 5 etangeli ezali boye na kombo na tata na mwana pe tata molimo santo. Loyembo ya David ya 127 mutu nango bakomi nyonso eutaka na Yawe. Nzembo ya Salomo mpona mobembo na ngomba ya Sioni. Soki Yawe atongi ndaku te, bamason basali bobele mosala ya pamba. Soki Yawe abateli vili te, basinzili bazali bobele kosala mosala ya mpunda. Ntina ya komona pasi pona kozwa bilei ezali te. Bola muka ntongo mpe kolala na ntongo na ntangu mabe. Pamba te Yawe apesaka nyonso wana na bato ye alingaka tango bango balali mpongi. Ya solo bana bazali likabu oyo eutaka na Yawe ye moko. Kobota ezali lifuti oyo ye apesaka na basali na ye. Bana oyo moto abotaki tango azalaki elenge bakomi lokola ba flèche oyo elombe asimbi na maboko. Esengo na moto azali na ba flèche ebele ya ndenge wana akosambwa te soki azwami makambo na banguna na ye. Na kombo na tata na mwana pe tata molimo santo. Toleki na bayembi bomo mesono na biso.
tata nzambe lingomba oyo ya kolo Yesu bandimi oyo bandimi yangani bangu mokili oyo ya tata nzambe Yesu bandimi oyo bandimi yangani ya tata kimbangu mokili oyo ya tata nzambe bandimi yangani ya tata mokili oyo ya tata nzambe lingomba oyo ya kolo Yesu bandimi oyo bandimi yangani ya tata kimbangu mokili oyo ya tata nzambe lingomba oyo ya kolo Yesu bandimi oyo bandimi ya tata kimbangu okombola biso bana kozali komona bilakanga kembolanga ejoli ya likolo ebomba mabana natangwa pasi bana na ngai obelela kombo ya lokumu kombo oyo eleki bakombo nyonso natangwa pasi bana na ngai obelela kombo ya lokumu kombo oyo ya tata kimbangu ofungola miso bana kozali komona bilaka na ngai kembolanga ejoli kombo ya lokumu kombo oyo eleki natangwa pasi bana na ngai obelela kombo ya lokumu kombo ofungola miso bana kozali komona bilaka na ngai kembolanga ezali ya lokumu kombo oyo eleki bakombo nyonso natangwa pasi bana obelela kombo ya lokumu kombo oyo ya tata kimbangu bilaka na ngai natangwa pasi bana na ngai natangwa pasi bana na ngai obelela kombo ya lokumu kombo ya kimbangu tokotanga yango lelo na Deutéronome mpe kozomi na mokanda ya mpe kozomi
nyonso ya Israel mpe alobaki na bango boye. Bato ya Israel mpe bosalela yango yokani na biso na ngomba ya Horeb, kasi asalaki yango na biso nyonso oyo Yawe epai mpe bino epai. Yawe alobaki boye. Eloko nini oyo ekokani na bikelamu nini oyo ekokani na bikelamu. Nazali nzambe moko ya zuwa. Batu oyo zuwa. Batu oyo na makambo ya mpamba te. Mpo ngai ndenge ngai Yawe nzambe na yo sala misala na yo nyonso na kati sala misala na yo nyonso na kati ya mikolo motoba. Na yo mokolo yango okosala moko ezala bana na yo ya mibali na ya ezala banyama na yo ezala ba pamba te bato na yo ya mosala ya mibali na ya basi basengeli mpe kopema lokola yo kobosana lokola yo kobosana misaki yo kuna na nguya na ngai. Yango wana natindi yo otosa ezala ata eloko nini na kombo na tata so eutaka na Nzambe. Komela masanga ya milangwa te, mboka ngulu ya zaku nyonso kolia te, kolia Tosipa utulitila eto wadia kumpanena wavenela timako
Oh
niveke munzejamu kelulituke nokwejamu jamwe jamu jamu nifinamene jamu jamu niveke munzejamu kelulituke nokwejamu mono kwa miyamuwa banuyanowa mono kwa miyamukisa suduma yegora mono kwa miyanyanisa bana baisayele mono kwa miyetinyanisa jaka baneyiyaya yangitukule yangitukulu letikwiza munzao yangitukule yangitukulu letikwiza munzao yangitukule yangitukulu letikwiza munzao ibanga kwa mejamuko unagonga kwa vikula ibanga kwa mejamuko unagonga kwa vikweza kuba makweno kadizololo ilekeza kuba makweno kadizololo ilekeza yangitukule yangitukulu letikwiza munzao yangitukule yangitukulu letikwiza munzao yangitukule yangitukulu letikwiza munzao lwenga kweno ese pasidetikwiza bakimosi lwenga kweno ese pasidetikwiza bakimosi
Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu tozali kokoba programme na biso na prière d'intercession. Prière oyo bato bisatu ekopesama na bayeba ponami. Maman diaconesse Mbuzi Umba, papa révérend Kaniki Kayoka, pasteur de la ville de Kalima, papa révérend Tambwe, conseiller national na collège exécutif. Bino misatu boleka obozala balobeli na biso liboso ya tata Molimo Santu. Tusamba munakumbwa seye mwana yetata mwanda velela nzambi eto tuvuti difunda di matondo mukeba mekutukeba mufuku dia dio di mvimba kaumosko bambu kidiki mvwama kiandi vobu putu bwandi moyo kansi mulemvye kenda bibwiri vakati tika yebeto tumweni kia mweni tuvuti di kwa tufunda di matondo bikuzitu sukadinge unzambi kwako mweni muna bikuku tumeni vasu kanga nzambi pungu tulendo engwa mpasi mweni muna zi Oktoba butu kidi badididi ba mweni tombe kikobo bizi di munwana mvita yebeto di tulomble biku utomisa mamvumi na mawu mweni bankaka bavutu di miela kwa widinge nzambi eto mweni vanza yunkwamu subatukidi biku bambu kila moyo mweni kuku kinkaka engwa pasi badi muna ntanda mayela tala muna zi opto muzi dispensaire muna minludi mizinzo muna zi pambu zinzila nzambi eto balembu lungu kwama badi muna ditu lomble bikulambu la koku nsambu ubuka mutoye mwanda mweni kuku kinkaka kidi muna zi prison engwa pasi nzambi eto bankaka bakondolo batu bafweni kubavovila bankaka nyandi kwandi widi kundungu no mebuka kondolo zimbongo papa munu widi kuna mbedo so nzambi etobika usadi sabao kadi mungeyo zingi muna prison zebi pasi zidi muna papa bika ubasadisa mweni kuku kinkaka kidi muna mabulu mabalembolo visa balongo kibako bapaster bakengi badimuna ubatapu la biza kupilulu amadiela betu kabutu luti di kuvangila mambotu kotutudi divafulu kiaki kansi kende gen lemfo biabibui divakati tika betu utubambu kila moyo mweni sisu kineni tusongi di kwangetu yini kinibizisi betu mutsi kadi tumana venga mamutu mutu na yandi nzila uonga yetisu kuzelo kwa betu bana babatu muntangu na nkumbaku kadi ngebu widi unlongo zoleleke betu petukala banlongo utubambu kila moyo mimvita mituli mini kwa beto tata wiza utusadisa kenda zaku tulombele papa utulemvu kila butu lemvu kila bana beto lemvu kila makanda meto lemvu kila koko ya yanza muna kumbuse ye mwana ye tata mwanda vele la tulombelanga maonso no Yesu
Toenge komina makoma sato file nyambe isito mwamba kaomba ibaelia chila bakamunda mwa isito asimoki mbangu kiangani isito toko seka niko kwelele kia komwa lusulu alenu temukokonda kokuangwe cha makomo mebana bao isito wa file nyambe bise bie mokoengea mondone mondo muibaelia ke awe mwere mokubicheba nabi binga engea me bisambeke akabachi motema isito wa file nyambe lola bana bao be manyema isito balola ne misoma omero kwa mocho soeta kochiana batu ungwana bato kondana isito wa file nyambe tota aboke meke namuna na beto si mokokondana isito wa file nyambe awene bisunga mo maboko mao isombole mokocheba ite manyema ene ndabo yao beto sine bokete boko tiana nake awe mwene tiana nake ndekwebera kalia kwa kotoke me bemo kokonda kokwaboke ale kokukambia isito kaweka okababunde bise biso engea mene bitasi mesa engea no bitea kabachi motema komina makoma sato file nyambe isito mwamba komba ibaele achira bakamuda mwa isito asimoki mbangu kiangani entanini kwange tuizidi dowiza watutanina entanini kwange tuizidi dowiza watutanina mambu mengi matuzungidi maonsongeyezeyemo nguvu yoyo kumfungilayo makasiko enzampanga kwanda yena mambu mengi matuzungidi maonsongeyezeyemo nguvu yoyo kumfungilayo makasiko enzampanga kwanda yena. Twakulomba kumazinira satu lya tutu lya mwana lya muti mkulongoloke. Muti mkulongoloke nobe papa Simoki Mbangu Kiangani. Mvili wa buntu na lusa. Kasoko nobe na bena soko ebi famini mmasoni. Bwatu na chabulu bantu.
ako yabulu bantu ba kungembwa bei muluzi na ndubulanga baozi le kalumugazi kosu mesa mkujini bebe tukembwa liba baozi liba papa Simo Kimbangu Kyangani wisambi yulobi limu kalumugazi kauje kalumugazi kashoke mwande mbeja kukili mukalumugaza yinu kokwetu kuweste papa Simo Kimbangu tukulamine miaka 30 mubulilo kuboba kasombo mubili wabu viku kunche mwande tukulamine papa utugelela mugongo wisambi yulobi limo este los le kalo webana bo ba mon kuvubilo papa Simo Kimbangu Kyangani be nyimbili no na be na lubu banjeba le tukembwa liba baozi liba tumkulambe Simo Kimbangu Kyangani wisambi yulobi limo kalumuraz kaba kaikalo we ban bo ba kuvubile kumazini gasatu ya tutu la mwana la mtimgulongoloke amen. Na kombo la tata na mwana pe tata Molimo Santo tokomi ne besika ya bopamboli bana mpe kokongola Minkailu moto akosala mosala wana ezali révérend Magondo Bruno. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo tokomi na eleko ya bopamboli ya bana sengi na papa pasteur misato pe ba mama pasteur mibale ba ya to samsa tobondela na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Tata Molimo Santo nde yo tata Simo Kimbangu Kyangani totondi yo tokumisio na bolingo monene osalili biso kati na poso mobimba okomisio so lelo mokolo monene ya yenga tobandaki programme na biso tokomi na eteni ya bopamboli ya bana nzambe na biso programme eza programme na yo me opesi biso bana ya bato po ete tosala na esika na yo
tokoki te yo moko yaka osala na molimo biso tokokisa nzoto na kombo ya tata mwana molimo santu. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Tika toyoka liloba ya tata nzambe oka Israele. Yawe nzambe na biso azali mokonzi moko. Okolinga yawe nzambe na yo na motema moko, molimo na yo mobimba pe na makanisi. Tika ete malako maye ngai na kolaka yo, mazala na motema na yo, na tina ete oyebisa mango na bana bayo, pe osolola mango na tango yo ofandi na kati ya ndako, na tango bozali na mobembo, to na tango bozali kolala, to na tango bozali kolamuka. Kolo Yesu Kristo aloba ete, bokeba ete botiola moko kati na bana mikete. Pamba te, nazali koloba na bino ete banze kuna na likolo, bakotalaka elongi ya tata na ngai tango isu. Tata na bino kuna na likolo, alingi ete moko kati na bana mike abunga te. Yango wana soki nani akoyangela mwana moke na kembo ya ngai, akoyangela ngai. Bamemela ye bana mike ete apambola bango, bayekoli bapamela bango. Yesu amonaka bongo asilikaka. Aloba na bango ete, botika bana mike baya mboka na ngai, bopekisa bango te. Pamba te, bokonzi ya likolo ezali pona bato bazali lolenge na bango. Nazali koloba solo ete soko moto nani, akoyamba bokonzi ya likolo lokola mwana mukete, akokota na likolo te. Azinga bango na maboko, apambola bango. Atiaka maboko likolo ya bango. Yangani awa biso baso liboso ya tata nzambe pe liboso ya bato baso pona kopesa bana oyo na tata nzambe pe na lingomba na ye. Tosepeli elongo na batata pe na bamama pona likabo liwuti na tata nzambe. Tika babokola malamu bana oyo balakisa bango makambo ya kobikisa milimo na bango. Pe batinda bango tango iso epai ya kolo na biso Yesu Kristo oyo azali ndeko monene na bana. Na kombo ya lingomba ya kolo na biso Yesu Kristo, nazali kotuna bino mibale liboso ya tata nzambe. Bondimi ete bana na bino bazali likabo euti na tata nzambe, pe bokobokola bango kati na bolingo ya tata nzambe uta bomwana na bango. Bondimi bongo? Ingeta. Na nguya ya tata nzambe pe molimo mosantu, bondimi solo ete bokokolisa bana kaka na nzela ya kolo, pe bokobongisa bizaleli ya bino nyonso na ndako na bino. Na makambo na bino maso ete bana bazala kaka na etamboli elamu kati na kolo na biso Yesu Kristo. Bondimi bongo? Ingeta. Batata pe ba mama, toyambi bino na lingomba ya kolo na biso Yesu Kristo oyo azali mobateli malamu na kombo ya tata mwana pe molimo santu. Tika yawe apambola bino pe abatela bino. Tika yawe amonisa bino elongi ya ye pe apesa bino ngolu na ye. Tika yawe abongola elongi ya ye epai na bino pe apesa bino kimia. Tobondela. Tata nzambe na likolo, tata wa bato baso. Totondi yo pona likabo opesi na bana bayo oyo. Sunga bango babokola bana oyo na botosi pe bolingo na yo. Pambola bango na bandako na bango, pe tika ete babongisa makambo na bango kati na ndako na bango, pe bayebisa ezaleli elamu ya kolo wa biso Yesu Kristo oyo bana bakoki kolanda awa na se. Tata nzambe yokela biso na tina na bana oyo. Sunga bango na mabe nyonso ya mokili. Batela bango pe yo moko penza yebisa bango na bolingo na yo pe kobikisama na bomoi kati na kolo na biso Yesu Kristo mwana wa yo wa bolingo. Bongisela bango esika awa ose pe na likolo mboka na yo. Tosengi nyonso na kombo ya tata mwana pe molimo santu. Tika mapamboli na kolo na biso Yesu Kristo pe bolingo na tata nzambe pe bosungi bwa molimo mosantu ezala na biso utalelo lobiko na lobiko. Amen.
na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo tokomi na ele
tobondela na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Tata molimo santo papa Simoki Monkiangani mokolo mobimba tata tobengi yo kama eza na tina po ndenge yo lingeli tobandaki moni bana na yo batata selo bamama selo bauti epai na bana na yo bakendaki na sani ya pamba bakongoli lomea oyo eza na kati na sani loboko mosusu ete loboko mosusu ezangi biso bao totie papa pambola po ete soki tozwi lisusu ya mingi tokotongela yo biso pe bamosusu tozangi po ete mokili toza nango na ntango ya lelo yo tata molimo santo obosani te toza na posa kotia kasi makoki eza te kanisela pe biso po ete soki biso baso totie tokosala su mosala ya mingi ndenge olobaki na biso eke soki mboko etongami te pasi na bino ekosila te tosengi mapamboli mpo na biso baso mbongo yango euti na banzela ndenge na ndenge tosengi topambola yango batata selo na bamama selo bauti epai na bana mosala ya pasi oyo baza kosala eza ya pasi yo tata molimo sa topesa bango nzoto makasi po ete bakoti na kosala bongo pambola mbongo oyo esala misala na nguya na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo amen.
Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Sikaboye tozongeli mokanda mwa tata nzambe. Me pona bandeko baye bayaki sima yambo totangaki psaume 127 1 à 5. Psaume 127 1 à 5. Tolekaki na Deutéronome chapitre 5 verset 1 à 21. Totangaki 12 préceptes ya lingomba. Elongo biso banso tozali kotanga Genèse to ebandeli chapitre 2 verset 15. Genèse chapitre 2 verset 15. Soki tozwi esika wana toleki topusani moke liboso kaka na Genèse chapitre 4 verset 25 à 26. Genèse chapitre 4 verset 25 à 26. Etangeli ezali boyina komba tata mwana pe tata molimo santu. Yawe nzambe akamati moto yango mpe atie ye na elanga ya Eden. Mpona kokona biloko kuna mpe mpona kokengela yango. Toleki na Genèse chapitre 4 verset 25 à 26. Totangi yango boyina komba tata mwana pe tata molimo santu. Adamu na mwasi na ye Eva babotaki mwana mosusu ya mobali. Bongo Eva apesi ye nkombo Set. Pamba te alobi Nzambe apesi ngai lisusu mwana na esika ya Abel oyo Kaina abomaki. Bongo Set aboti mwana mobali apesi ye nkombo Enosh. Banda ntango wana bato babandaki kosambela Nzambe na nkombo ya Yahweh, na kombo na tata na mwana pe tata molimo santu. Tobonde na kombo na tata na mwana pe tata molimo santu. Tata Nzambe nkolo Yesu pe tata Simo Kimbango kiangani totondi bino botondi. Eloko na eloko ezaka na ntango na yango. Sikaboye tokomi na ntango ya kolimbola matei mayema pesa meli biso pona mokolo malelo. Na biso moko tokokoka eloko te po tosengi nguya na yo ya likolo ekita. Ezikisa oyo nyonso ezali keseni na programme na yo. Lata ngai naloba na nkombo na yo. Bayoki pe bayoka mpote biso banso elongo tosimba pe tosalela mokolo wana tokokozwa lobiko na kombo na tata na mwana pe tata molimo santu. Amen. Na kombo na tata na mwana pe tata molimo santu. Totangi mikanda na biso. To récapituler yango ete totangaki psaume 127 1 à 5. Totangi Deutéronome chapitre 5 verset 1 à 21. Totangi 12 préceptes ya lingomba. Toye koshite na Genèse chapitre 2 verset 15. Tosukisi na Genèse chapitre 4 verset 25 à 26. Bankoko na biso baloba ete soki ozali kokatisa ebale kotia nyoka na kati na bwatu te. Po soki otie nyoka na kati na bwatu, soki okomi na katikati na ebale na katikati na mai, soki atomboli mutu na yebi te suka na yo ekozala ndenge nini. Soki otikali na kati ya kosuwa yo po kokufa, soki okwei na ebale okokufa lokola. Nalingi koloba nini? Toye na ndako Nzambe biso banso awa. Soki mutu abosaneki appareil akobima akozonga na ndako po akende kozwango. Mena yebite soki tokangaka pe matei na Nzambe ndenge wana. Ozwi appareil sika boza concentré na appareil na yo. Ozwi écouteur otie na matoi. Okoyoka oyo eza na appareil to okoyoka oyo Nzambe apesi biso na mokolo malelo.
bongo suka na biso kozala nini? Totangi psaume 127 eza loyembo toyebi biso wanso bayembi tolandi bayeba nzembo ndenge esali tour na kati ya ndako ya Nzambe toyebi pe bateka biso mokolo na mokolo ete banzembo ezalaki 150 eza 150 oyo ekomami na kati na Bible atako ezali ebele me oyo ekomami na kati na Bible eza 150 toyebi bayepe bazwaki yango tokozonga lelo na kozongela kuna te toyebi ke nzembo epesaka biso expression ya sentiment ezala banzembo mélancolique tozala nzembo ya isengo ya allégresse tozala banzembo ya matei bongo pe na bongo mais oyo totangi ya 127 ezali kolakisa biso e responsabilité na biso kosala pe kobatela tango tozali kosala musala na nzembo bazoloba na biso ete soki Nzambe aza na kati na musala tozali kosala te musala ne okende kozala pamba tango nyonso tosalaka ba projet na biso tango tosalaka misala na biso est-ce que toekotisaka Nzambe na kati musala nazali kosala soki nazwi yango boye Nzambe akose retrouver na place boye est-ce que tosalaka yango tedi na misala tozali kosala Nzambe azala na centre ya misala na biso ndenge koreki ayembelaka biso ete na makambo na ngai nyonso natiaka ndeki mbango liboso me ntango ozosala musala yeba pe mibeko oyo kimbango apesaki mpo na ntina na misala kobrise kokota na terrain na ye te parceke yenda kopambola musala wana tosalaka misala mingi awa tomonaka soki toza na fete bafete oyo eza na kati ya intermédiaire ndako Nzambe etikalaka vide bato nyonso bake na misala na bango nzoka nde musala Nzambe apesi programme lokola ye moko asalaki musala na mikolo motoba ya sambo nde apemaki musala ezali ntina monene musala eza na makasi kitoko musala ezali programme ya Tata Nzambe avant bakoko bakweya atiaki bango na jardin abi bosala bolona pe bobatela yango responsabilité na biso yango Nzambe tango alakaki bakweyi bakoko bakweyi na lisumu Nzambe apesaki musala etumbu te abaki mabele elakeli mabe me bino bokolia na motoki na bino mabele nde elakelaki mabe me musala ezali don ya Nzambe eza orientation ya Nzambe Nzambe nde moto apesaki musala po yango na nde apambulaka yango foso sala musala eza etumbu te tango musala emonani telema tosala musala oloba te bazali kopesa yo etumbu me nde bazali kobongisela yo mpo na nini parce que mondimi akoki kozala na charge ya mutu mosusu te ezali malamu te ata mbana oyo biso moko toboti toko kopesa bango charge te peut-être tobeli tote tonuni esengeli mondimi azala na charge na savoir se prendre en charge bona komizwa na charge esengeli osala musala yango na Nzambe alingaka baparese te alingaka bato na bolembu te mpe afutaka bango te totangi mobeko na Nzambe na Deutéronome chapitre 5 verset 1 à 21 mokanda oyo koko na biso Moïse mutakomaki parmi les 5 livres le Pentateuque oyo Moïse akomaki Genèse Exode Lévitique Nombre na Deutéronome Moïse toyebiye eta lokol kakamaki na mai pour antina na persécution oyo ezaki na bana Israël tinyo so salaki na ndenge ake komona na Madian Moïse azali premier universitaire ya Nzambe 40 jours 40 nuits liboso na Tata Nzambe na ebite soki na na série za progrès wana na mokanda oyo akomeli biso
akundoleli biso mibeko zomi ya tata nzambe to alliance ya Sinaï oyo nzambe asalaki na bana Israël. Kuna na kolobela likambo moko oyo ezali na ebandeli donc verset 1 tina verset 5. Moïse azali koloba na bana Israël koyebisa yango na ba libota oyo ezwaki chance te ya kozala na Sinaï. Aza koyebisa bango ndenge elekaki. Mais aza koyebisa bango que makambo oyo boyokaki to botangaka esalamaki na ngomba Sinaï liboso na tata nzambe bondeko nzambe asalaki na bakoko na biso face à face. Yango lelo ngai pe nazali kolobela bino ngai pe lokola na telemi awa na telemi na kombo ya Moïse ngai zali koloba oyo nzambe apesi nga na yebisa bino. Pondeke tozana ndako nzambe awa tozana cimetière te ete nazali ko prêcher dans le désert kuna na nkunda. Mais nazali koloba na bino ndenge bozali kotala ngai wana. Moïse azoloba ndenge wana. Ndenge pe bino bozali kotala ngai lelo misu na misu naza koloba ngonde na bino. Ete mibeko oyo nzambe apesaki na bakoko te me pona biso ba yotozana bomoi lelo. Mutu azana bomoi lelo ezali yo na ngai. Mutu pe azali présent lelo na ndako nzambe ezali yo na ngai. Mutu pe azali kolanda ngai lelo na musika ezali yo na ngai. Donc mobeko oyo epesameli biso ba yotozali na bomoi lelo. Nalingi kolobela liloba moko bo permettre ngai na tangango mpo ete toyoka yango toyeba po soki natindi bino bokende kotanga te. Tozali kolobela makambo mibale koyekola mpe kosalela ndenge Moïse awuti koloba na bango. Ete makambo nazali koyebisa bino lelo boyekola yango mpe bosalela yango. Toyekolaka pona nini? Toyekolaka po tozwa boyebi, zebi, connaissance. Moi na tasa na 3 ans, tozo mona ndenge bozo koka bango na maternelle, tozo mona bango. Po akelo kozwa boyebi. Mais soki tozwi boyebi, eza pona nini? Eza po tosala. Mutu oyo asalaka musala moko. Musala moko na mokolo na mokolo asalaka musala wana. Mais azalis asalengo pendant 5 ans. Musala na asalaka ngo mokolo na mokolo asalaka musala wana. Mais asalengo pendant 5 ans ba bengi expert. Mais biso batata ba maman. Soki na bosanité na banza depuis le 18 avril 1985 papa Diange na pesa ki nzela to tanka mobeko mokolo na mokolo. Ça fait lelo je crois bien 41 ans. Est-ce que tu as commis d'expert? Est-ce que tu as commis d'expert? Nalobi, tu as commis d'expert. Pour ceux qui tu as commis d'expert, tango bayamba kabatu awa, bayambi batu le 6 avril. Babandaka toujours dans la Sainte-Lame. Lobby na le 12 octobre bako yamba ba Sainte-Lame bako monana. Mais na wuti ko tanga mobeko na nzambe awa. Ba Sainte-Lame wana. Ba monani ndenge ni. Ndenge nini Sainte-Lame amonani parce que na batotangi mobeko. Le 6 avril batanga mobeko, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, le 12 octobre ba Sainte-Lame bako monana. Ba monani ndenge nini. Mais mobeko ya kwe ekwesiye batanga yango mokolo na mokolo pendant 41 ans. Mais Sainte-Lame amonani ndenge nini. To sepelaka kokomba Sainte-Lame te batata ba mama. Oyo ezali lingomba ya molimo mosantu. Eza na référence te. Ba komparaka ngo pene lingomba mususu te. Te biso tango tozalaki kuna te. Oyo ezali lingomba ya molimo mosantu. Awa tozali kokweya lelo ba Sainte-Lame, lobi ba Sainte-Lame. Lobi kuna rubrique oyo ba Sainte-Lame ekolongwa. C'est l'église du Saint-Esprit.
rubrique ya Saint-Elam ekolongwa okoma sympathisant osepeli kosambela osepeli te ovandi kino okokola bongo ozwa baptême ya Molimo Santo. Nalobi bongo parce que bayebisi biso te papa Simon Kimbangu okiangani Molimo Santo asalaki 20 ans azwa avant na 20 ans nde azwaki baptême. Oli azwa baptême na 12 ans mais azwaki na 20 ans. Pote akemba pona ba responsabilité o ezali kozela ye. To sepelaka okoma ba Saint-Elam te. Yango na apôtre Paul Jacques alobi na biso kondima na biso emonana na misala. Lakisanga musala nana lakiso kondima. Kondima ezangi misala eze ya kukufa. Toza bandimi. Mais misala na biso eza ya musuni. On va passer dans Galates chapitre 5, 19 à 22. Mundimi, mais misala ya musuni, misala ya nzoto. Bongo te. Totanga na Jacques chapitre 2, verset 14 à 18. Bongo ozwa position. Nalobaki ete na kotanga yango Deutéronome chapitre 4, verset 2. Nako sauter na ke na verset 4 ti na verset 9. Deutéronome chapitre 4 na ke na verset 2. Na verset 2 balobi boy. Moïse mutasali koloba ko salela mibeko ya Nzambe. Bo salela ka mibeko ya Nzambe Yawe Nzambe na bino. Oyo nazali kopesa bino lelo. Bobakisa eloko moko te. Mpe bolongola eloko moko te. Bobakisa eloko moko te. Bolongola eloko moko te. Lakiti na verset 4 ti na verset 9. Kasi bino bokangamaki kaka na Yawe Nzambe na bino. Yango wana bino nyonso bozali na bomoi ti lelo. Bomoni nazali kolakisa bino mibeko nyonso ndenge Yawe Nzambe na ngai atindaki ngai. Bosalelaka yango tango bokokoma na mboka oyo bokozwa. Soki bosaleli yango malamu, bapaya oyo bakoyoka mibeko yango bakokamata bino lokola batu ya mayele penza. Bakoloba ya solo ekolo monene oyo ezali ya batu batondi na mayele. Pamba te ezali na ekolo moko te ata na kati ya bikolo ya minene oyo banzambe na yango ezalaka pene na yango. Ndenge Yawe Nzambe na biso azalaka tango nyonso na biso soki tobeleli ye. Mpe ekolo moko te ata na kati na bikolo ya minene ezali na mibeko ya bosembo lokola oyo nyonso ngai nazali kopesa bino lelo. Tozala lokola lingomba ya mormo te. Tango bakomaki kolia komela babandi kokakola mobeko moko suka na bango ezalaki shit. Donc bakweyaki église ndenge papa epesaki biso yango ekoma na nguya ya Molimo Santo ezali lisusu te. Batata ba mama biso nyonso tozali kolanda ete Nkamba ekomi ville sainte. Bamiyibi bakozala na ville sainte. Ba Saint-Elam bakozala na ville sainte. Batabitu bakozala na ville sainte. Alors wapi caractéristique ya ville sainte. Yango na batata ba mama tangu yango yonde yo obongama biso to bongama mpote muto sala musala. Misala nyonso basala quand même na l'état ezaka na pension. Mais misala oya masumu ezaka na pension temporaire. Koni tozwa pension te na masumu. Pona nini tokweka na masumu? C'est parce que toto saka ba précepte oyo ba pesi biso na lingomba te. Na tango akara toza ko yoka ngo tango bazako yamba batu, mais sika boye mokonzi abule mokonzi lingomba apesi yango toza ko tanga ngo mokolo na mokolo. Les 12 préceptes qui m'agissent. Tolobaki était les préceptes qui m'agissent ont pour but d'éradiquer le mal dès la racine.
omoni ntina na ba précepte kolongola lisumu avant yango eya avant okwe na lisumu soko yebi ba précepte bien okokweya te na kolobela précepte ya motoba kolala bolumbu te pe kosokola bolumbu te pona nini ngana zanga moko na kata douche na sokola bolumbu te pona toza mibali ne bale na sokola bolumbu te pona bon nga zanga moko na lala bolumbu te pona nini c'est pour la sainteté bosantu to lala ka bolumbu te to sokola ka bolumbu te pona sainteté to lala na elamba to sokola na elamba elamba ezali nini l'habit ne fait pas le moine mais c'est par l'habit qu'on reconnaît le moine elamba ezali nini elamba soki to lati yango ezali kopesa likeseni na oyo asambelaka nzambe na bato ya mokili ndenge elateli na bango ezali exposition des habits sexy mais mutu asambela kolata bongo te esengeli olata malamu bango batosaka nzoto te mais babosani ete nzoto ya mutu ezali tempelo ya nzambe on va voir un esprit saint dans un corps saint. Au kotanga na 1 Corinthiens chapitre 6 verset 19 à 20. Nzoto ya mutu ezali tempelo ya nzambe. Nzoto ya mutu ezali sacré. Es biso tozali ba bateli pe ba bongisi. Mais nzoto eza ya biso te. Esengeli ko bongisa ngo malamu, esengeli to batela ngo malamu. Esengeli oyeba ke mutu oyo bengi mondimi et par sur quoi kimbangiste. 30 ans de prison, ya papa Simon Kimbangu. Mpote lelo biso benga ba kimbangiste. Maina makile na nkolo ne kuluzu, poto benga ba ndimi, ba croyant. Ndenge ni oza ko batela nzoto. Précepte yo komona ngo mukete, précepte yo ememisaki David ngambo. 1 Samuel chapitre 11 verset 1 suivant. David alali azwi repos atango alamuki azali ko diembele likolo na étage atali kuna na musika amoni mama moko aza ko sokola bolumbu. Mama Batieba. David ayebo ko lozulanga mwasi wana. Azaye kitoko. David akweyaki na mama wana. Ayekobota Salomon. Donc osokola bolumbu kolala bolumbu so monango eloko muke. Derrière un grand homme, il y a toujours une grande dame. Si maya mobeko nyons ezana likam. Tokota katango eza mukuse pon kokota. Homoni mama sokolo bolumbu sans arrière-pensée, David akwei mobali na kofi makamunyo se baby. Yango na batata pa mama esengeli na biso likamoto monango mokete so bapisi biso les 12 préceptes magiste esengeli to batele yango ote David akweyaki pona ntina na likambo oyo tango ndako ezoko zika moto lali bolumbu. Est-ce que tu auras le temps koluka elamba? Totangi mokanda la nzambe na Genèse chapitre 2 tozika verset 15. Kuna babi nzambe akelaki Adam et Ève pe atiaki bango na kati na jardin. Genèse ezali pe parmi ya mikanda o Moïse akomaki lelo totelemi kaka na mokanda na mikanda ya Moïse e bandeli atie bango na jardin ba stimula yango mpe ba batele yango na batata ba mama tanga Adam akweyaki nde kolia na bango ekomaki pasi. Mais tozali kolobela musala. Musala ezali plan ya Nzambe. Parce que yambo bango bakweya lobaki na bango bo batela bo sala bo batela bo lolo. Mais bakweya ki na noté, c'est la pesa ki poto musala. Esengeli to sala musala mpoto yeba
komi batela ezali malamu te mutu avanda na ndako banda tongo ti 18 heures osimbi ata eloko moko te osali ata mosala moko te kaka pareil banda tongo na 18 heures même kombo ya kolongola na titi ya nzete akwesi osali yango te nga naza komituna soki misala ezali te kosala okendeke bilanga te bilamba oyo ya tata na yo o mama sokolaki okorepase yango te o tata na yo alata basali oyo bino bolelaki okosokola yango te ifo mama uta bilanga ya kosokola omoni tina soki tokei na kovanda na ndako ya mama leki na ndako ya noko kuna bokilo aza mutu mabe obengi na madimba kuna ke bokilo na yaki mwasi ya noko aza mutu mabe alingaka bandeko mobali te alingaka bandeko mobali te mais c'est parce que ozali fainéant mundele azali na 4 opérations mathématiques azana addition soustraction, division na multiplication. Ngai yo na ndako oyo esika yo fandi ozali opération oza diviseur okendeki na ndako wana kutaki bato baza kimia me bakabwani po yo ye na ndako wana oza diviseur mais soki na ke na ndako ya bato na porter 1 plus na komi additionneur nazali ko sunga bango na musala moko boyi bako hésiter te ko futelanga minerval bako hésiter te ko somelanga bilamba e kimia ekozala na mokili mingi biso tozana base ya kosala désordre na place tozali ko kede ko fan tozala ba additionneur tozala ba multiplicateur mais tozala ba diviseur te tozala ba soustracteur te ezo mona na mingi katikati na biso osala ka musala moko te parce que ozali neveu ya mobali parce que ozali leki ya mwasi te bongo te esengeli na biso tosala mpona obaki te mondimi akoko ozala na charge ya moto te esengeli obizalaka na charge bazofutula minere mpo okoma mutu mais apport na yo ezali nini nzambe ye moko asali mikolo motoba ya sambwa pembe mais yo olingi kosala mosala te banda ntongo na butu bamuso mpe osokoli te kaka na kilo tozotambola ezali malamu te mosala ematisaka mutu mosala efongolaka ba horizon okokende obani mosala awa balobi batindi yo batinda ye na pays d'Afrique to na pays d'Europe mpo akende kosala mosala oyo azali kosala awa mosala efongola batata bamama tango Salomon aza kotonga temple azaki na barrière pensée te makanisina ezali kaka atongela nzambe temple asala musala ya temple atalaki ba dépense te atalaki misala te nzoto te nini te pasi te mais se concentraki na musala mais eloko nini eyakisi tango nzambe amoni bolingo ya Salomon na ntina na musala nzambe akomisi roi oyo alekaki bato nyonso na mbongo mpe na lokumu omoni mosala na efuti ye mosala nini yo osalaka soki lelo tolobeli mosala c'est parce que tozali na elaka ete soki bokotonga Yelusalemi te mpasi na bino ekosila te nani asepelaka na pasi na kati na biso ka pasi ya moke tozala kolela oyo ya mama mwili ya 38 ans alelaki epana nani akoki kozwa likala ya moto atie na poche atambola nango nani akoki kotambola likolo na nzube makolongolo c'est-à-dire tolingaka pasi te mais tozali bafainéant mais tozali baparesseux mais tolingi mpasi te siko Yelusalemi ekosila na bolembu Yelusalemi ekosila na kolala bapongi otika mboka okoma awa na nkamba na libondeli ya ntongo omonanaka te na misala lingo omonanaka te oyelaki nini na nkamba misala ya ofele baza kolakisa
nzanza longo ezoko tongama kino ekosila oyo akomi pesa kokoma électricien oyo akomi pesa kokoma carreleur oyo akomi pesa kokoma maçon musala ni oza koluka tolingi musala te lobi baza kobelela wa bokende kokomisa na bureau de CAGEP formation moko ezali kuna papa mfambanza limolaki nayebi te soki tokei tolingi même pas ba formation simple tolingi te formation monsieur ezosala moko na kilo ya informatique osali yango nkambe ezokoma ville sainte siko bainformaticien parce que bolingi tofungolela biloko tolingi musala te tolingi koyokola nani te mais nkambe ezokoma ville sainte tango bakotya bureau ya bourgmestre yo sikoyo bakoluka informaticien tokende ozwa na nkamba bazozwa bakimangisi te oyekoli informatique batata bamaman le 1er mai awa papa mfombanza atangisaki Proverbe chapitre 6 verset 6 ville mutatangaki kende pa ya fourmi yo paresse okende koyekola nzambe azotinda mutu akende pa ya fourmi akende koyekola nzambe azoloba ngombe ayebi elelo na ye mpunda ayebi wa mataka ye mais Israël ayebi nzambe te mais finalement tout ça banani Ésaïe chapitre 1 papa tangisaki yango tout ça va paresse. Ce n'est pas n'importe qui à l'obiango. Mokonza lingomba. Amoni le côté. Yamon a tangisaki chapitre 1. Est-ce que tu médites qui na yango? Biso tolanda tozana ba oyo ba lakisi biso musala oyo. Ba voilà. Ba pesi biso principe bolingo mibeko misala. Donc ce que toko salela yango tokokoma bato tokoki kodévelopper te soki musala ezali te okoki kozwa lokumu te soki musala ezali te. Ecclésiaste chapitre 9 verset 10 musala epesaka moto lokumu tomonaka bango nde bayaka olingi lokumu te mais vivre sans gloire c'est se mourir tous les jours. Bonaparte Napoléon et sengeli ozala na gloire na musala ozali kosala un jour tata ezali lokosa komona lokola tozali kolala. Apôtre Paul alobi 2 Thessaloniciens chapitre 3 verset 10 oyo alingi kosala te ali apete. Les paresseux ce sont eux qui mangent beaucoup mais mutu oyo aza na occupation azana dossier na Dubaï, azana dossier na Turquie, azwa kene matali ko dédouaner, il n'a pas le temps de mourir. Il oublie même son repas. A bosani te allé. Mais paresseux. Tala fufu, tala makabu. Genèse chapitre 5. Totangi kobota ma 7. 7 nde ebandele ya molongo ya bilaka ya nzambe. 7 elingi koloba désigné to placé. 7 yende alakisaki molongo ya ba oyo bazali kosambela nzambe koleka bibota ya Cain. Babotaki mwana moko komona ye Enoch oyo elingi koba moto oyo akufaka. 7 na 105 ans babi babandaki kosambela nzambe. Batata ba maman na Bible ba chiffre nyonso to mitango nyonso eza na ndimbola na yango. Nazali kopesa noki 105 elingi koloba mobu ya bolingo, mobu ya esengo. Tanga psaume 105. Renvoyez bino botanga psaume 105 nde bokomona bilaka ya nzambe bolingo ya nzambe pona libota Israël.
Alors biso ba yetokomi na 105 ans et sengeli pe changement et mona na kati na biso. Et comme penza nani ya bolingo epai na biso ya musala et moni sama na ndako. 105 ezana ba chiffre misato. Tozana 1, tozana 0, tozana 5. 1 ezali chiffre ya création et bandeli. 1 ezali chiffre ya unité. Nzambe abandé kosala mokolo liboso. Donc 1 chiffre ya création. 1 ezali chiffre ya unité. Nkolo c'est la mobile ba komi mutu moko. Chiffre 0 ezali chiffre infini, mais c'est un voyage spirituel. Ce kolo nazo kwaya awa soki na kufi bokomona nga sute. Na zongi pa nkolo. Ezali ebandeli ya makambo nyonso. Chiffre 5 ezali changement de vie, changement de mentalité, motivation, progrès. Toko pona nzela ya malamu. Nyonso misa te pesi 105. Ce que kangisi yango okoyeba siko qu'est-ce que tu vas faire, comment responsabilité na yo lokola bateya ki biso mokolo mususu awa yango la batata ba mama totika mabe libela totala liboso. Philippe chapitre 3 versets 7 à 8. Apôtre Paul nyonso ezalaki na esengo tango ayebaki nzambe tango ayebaki nkolo azongelaki suste amonaki yango nyonso lokola ba déchet nyonso tosali ya mabe tobosana ata ezalaki ba intérêt personnel égoïste bosana yango tozwa siko allure tokokosala nzambe nazali kosukisa boye 105 ans balobi na biso na 105 ans babande kosambela nzambe biso pe tokomi na 105 ans esengi tobanda kosambela nzambe na solo yo mutu ozali mutu makasi yo mutu oyokaka te banda ngai na banda yo zali ndoki banda tika ndoki sala malamu banda ko sala malamu yo mutu ozali tutu boka diviseur tika banda ko sala malamu tango toko bimawa muninga za musika so bokutane yebisa ete obandi to banda soki toko banda te ko sala malamu lokola ko sambeleza musala to banda na ordre te biso no so sima ya papa Simon ki ma onkianga de boli musan. Philippe chapitre 3, versets 15 à 16. Toyebi ke tozala mikakatanu. Bilaka kokokana. Biso passe. Te, nzamba yebi akopesa solution. Mais na 105 tokomi, totambule longo. Lokolo moko, derrière papa Simon Kema. 105 oyo, et kokani na 2026, na Noël, kobota ma papa, fumambanza. Noël, ezali, nani ya réconciliation. Alors, biso peto nous réconcilier dans Nzambe, to banda ko sambela. Teme na biso lelo, yo muto moto yumangongi, yo muto mutu makasi, banda ko sambela. Na komba tata mwana pele musanto. Amen. Mon komba se mwana tata mwana vela. E tate to diera mo mazulu. Bika nkombo ko yazitu swa. Bika kimfumu kia ko kisa. Bika luzolo lo ko la vanga mavava ntoto bonso mo mazulu. Diako eto kalumu tovana lumweki utoyamulila mfoka zetu bonso beto beto yamulile kwa baba tovili mfoka utotwala ni mpoko muno ko kasituvuluza mukwa wambi kalikia ukimfumu yengolo yenkembu yenzitu su munkumbwa se yo mwana yo tata mwanda velela. Amen. Tulombele nkumbu. Munamvuluzi kamwe na mfwiluko nzevo wete inatambula munamvuluzi 1 2 3 munamvuluzi kamwe na mfwiluko nzevo wete inatambula salwe kikyampasi isalanga nzevo yalolokwa munangeye mfumu yalolokwa munamvuluzi kamwe na mfwilu
nzevo wete nginatambula salwe kikyampasi isalanga nzevo ya lolokwa munangeye mfumu ya lolokwa munangeye mfumu ngenina tanguzazo ifutukanga nzevo ya lolokwa nzeye diovo munangeye mfumu kamwe na mfwiluko pasiza mezazo zisasendwa munangeye mfumu ngenina tanguzazo ifutukanga nzeyevo ya lolokwa nzeye diovo munangeye mfumu kamwe na mfwiluko pasiza mezazo zisasendwa.
kombo ya tata mwana pe tata molimo santu lelo mokolo ya lomingo mokolo monene mokolo ya misatu kuna sanza oyo ya mitanu sanza ya me mobumu wa nkoto mibale na tuku mibale na motoba dimanche le 3 mai 2026 tolandi na bokebi nyonso matei mapesameli biso na papa révérend Kabemba Kayala de Gaulle ye azali conseiller national matei abongiseli biso na mikanda misatu atangeli biso loyembo ya Dawidi ya nkama tuku mibale na sambo nzela ya yambo kino ya mitano akei na mokanda ya mitano ya Moïse mokapo ya mitano nzela ya yambo kino tuku mibale na moko atangeli biso mibeko zomi na mibale ya lingomba na biso pe asukisi na mokanda ya liboso ya Moïse mokapo ya mibale nzela ya zomi na mitano kaka na mokanda wana akei na mokapo ya mine nzela ya tuku mibale na mitano kino tuku mibale na motoba. Psaume de David 127 versets 1 à 5. Deutéronome chapitre 5 versets 1 à 21. Lecture des 12 préceptes de notre chère Église et Genèse chapitre 2 verset 15. Toujours dans Genèse chapitre 4 versets 25 à 26. Tozali na cérémonie ya boyambi bandeko na biso basalaki mariage mokolo mwa mitano nde na ntina ena tosengi baye babongisami bakamba biso. Merci. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tebike bandeko bakokisaki mokano wa libala pe toa mokola mitano tosala foka po tozokisa lingomba tosengi na papa révérend Masudi Bumbwana na papa révérend batante Kasompa na papa cielo responsable boleka liboso tosala mosala wana. Tusamba. Mkumba se mwani mwanda velela tata nzambi mfumu wetu Yesu Kristo tata Simoni Kembao. Tufutiri matondo mulumeke vundu bamukilimu vutula bana bako mufulukiwa basisa. Bavumvula kutia tango mukondo kwa zaya vote ndi atipiti dieta ina betla. Kasi ubatoni diambeni. Buna baswasi bontiata bau babiza vutuka pasi futi to bavangla fuka. Besi tusala salubeni kiki papa tufue niko tufuadisa. Muna tukwenda tukulombele vite ntu wa salamani make se sumle bigonze wekana pi se mwani mwanda vetlo maonzo. Amen. Mukumbwa se mwani mwanda veilasi twaziula nkanda Paulo kwa dibunde loma mukapu kansamba nunzila etete na tekumieya. Votu solele ntangule na bonso ebu. Buna nkitwa vova. Sitwa sikla masumu pasi nlemvo nieke kabuako. Beto tofula masumu bwetu na vumunena mumau diake kadi kaluzeye ko vobuna tuena twabotu kwa mukristo Yesu twabotu kwa mfulukulu ande ikuma twazikwa yeyandi mumboto kolo mumfuilu mpasi bonso bafulukusa Kristo mubafu wa munkembo ase buna tufete diata mundikadulu ya mona ya moyo
kadi voto bunda ne yandi mukifuanika mfuilo andi sitobokala mpe mukifuanika mfulukulu andi kadi tuzeidi adivo weto muntu wankulu wa komo ye yandi vakulu nti mpasi nitu ya masumu ya fukuswa katwidi vutuka kala diaka nangame masumu kadi wafua wakutula mu masumu kia makulu kansi voto fwa eklisto tulekele minu vositu akala moye yandi mpe butuze evo Kristo buka fulu kusomba fuaka na vutuka fuako lufuaka lulendi vutu akunyalako kadi lufa luka fuila wa fuila lo masumu kia makulu kansi moyo ukeni na kwa nzambi keni na o bonto bobo lufoto kibanzi la mpe volo fuila masumu kansi kwa nzambi lwena moyo mu Kristo Yesu ikuma kaluyambulani masumu mayala zilizeno za mfuiluko kaludi tuma mananzino za yao kaluyekula biela bieno bonso luazu bikondo lunungu kwa masumu ko kansi lukiyekula kwa nzambi bonso bamoyo bavukuswa mubafua ye biela bieno bonso luazu bialunungu kwa nzambi kadi masumu kamana kuluyala ko kadi kaluena kutia nsiku ko kansi kuti anlemvo mkumbwa se mwani mwandavela amen mkumbwa se mwani mwandavela tutobineza yavo beto mudi bunde mfumutiso Kristo monta kwa ntumandi tata Simoni Kimbangu tusadlanga nsiku 10 mina tata nzambi kavana wapangto bana baiseli sito metanga mkumbwa se mwani mwandavela nsiku watete kukala ni nzambi za nkaka yemonoko nsiku wanzole kukivangilani kiteki koka kifuani kale kwa kena muzulu vole kwa kena vavantoto nsiku wantatu kusadlani kumbu ayave nzambi ya kumunkatuko nsiku anya banzi la lumbika lumingu mpasi wa keba kia nlongo nsiku wantano vumi na saku yengudi aku mpasi wa zinga lumbi ya bingi mtina kuvana yave nzambi yako nsiku wansamba nukuvonda niko nsiku wantambo ya kuyanga niko nsiku wanana kulabula niko nsiku wavua kutani kimbanke luvunu mumfidangana kuko ni moyo munzo amfidangana kuko kumida nsiku mumambo mamole ya tete zola tumunzambi muntima kwa wonsono mumwela kwa wonsono mudira ya kuda wonsono ye mungolo za kuza wonsono dianzole zola mfidangana kubonsu kizola ngange kibe vatandwa kumida nsiku dibundu pede siku mioli tubokilanga 12 precepta dibundu yina tudiatsa dibundu siku watete ziti salu yalu lati kadika vena luyalu kolo alembituka kwa nzambi nsiku wanzole kala yezola kwa babonso no kani nkutu ntatu ako nsiku wantatu kunwe fumu vodi ambako nsiku wanya kunwe malavu makolo ako nsiku wantano kukini kovo kwenda tala makinuko nsiku wansamba nukuleki mwasi koye kuyobila mwasiko nsiku wantamba dia kulendi zonza yuvonu wanako nsiku wanana kusadila nkisiko nsiku wavuafu etefuta ngampako aluyalulanti nsiku wakumi kulundi la nkwaku nganza bilumbuko nsiku wakumie monsi zabatambulila mbi zako kwa zimpangi zako nsiku wakumie zole kulendi dia ngulu ya vata vya mfidako ngatu mkewa nkima vya makaku kanyoka peko mkumbwa se mwani mwandavela amen tosengi na papa owamba na mama iyaya bole kaliboshe sika banga nzambi bazali bapa pasi botele kansi buka luenga wavova bisadi bya bingi bene same bene majama mengi kansi mono mwamungi kifuansatu mono siatela mae kwenda kwa same vova kwa yandi tata yavolele masumu kuzulu yevaluselu wako kifweni dia kabikwa mwana kuko umpanga bosonsadi munsadi myako sedi yavova kwa nanga myandi lutwala mfuatu lutiri mutoko lumvuikawo lumvana kipambo mukogo kwani yetsapatu mumalumandi
Lutuala mwana ngombe wavuluka lavonda otobeto yangalala. Kadi mpa mwana wa wafo wakedi kansi ufuluki didiaka. Wavila kansi usolo diaka babadika yangalala. Tusama. Mukumbwa se mwani mwanda velela tata Simone Kemba Nkyangani ngeye paka ye mwelo wa mameme ukukutanga muktima mosi buka wilo ndinga ku uzibulanga nzila nge ukotanga yani dia ubana bange bavumvudi kutia tango mukondo kwa visa vondi ate bitidete na beti lako kansi kina lumba wa mwone kene papa batone niye basungi kidinsi kumia unu kikibisi di pato bafutula mjibundu kitu lombele fumo siamisa lukukulo bau pasi bakala bisali bebiza mosalu kyangeye ubavana minu yevuvu pasi kuti badiata bosa nsiku bedibundu muna nkumbwa se mwana ye mwanda vela amen. Tata ye mama beno ibana banzo nsiku mabundu dieto beno kabanzenzako bundu diyanga lele wa unuvutu kuna bifulu bila sisa tukaisa simpangise to mkumbwa se mwana ye mwanda vela mkumbwa se mwana mwanda velela faki botele bisaba Mkumbwase mwani mwanda vela tatanzambi tuvutiri matondo mukabu dia didi divulu zulu pasi futi badiata mo bakala bisadi mosalu kangeye ngana zange mfumo Yesu Kristo kama mamemi dimosi da vila wasisa luvaye vo na sosa dimosi da vila isonge levo mwela muntu wenambide talu vatari tatanzambi mfumo bakumi kamutemo mwanda pasi badiata boso bana luzolo angeye ubavana mino lukukulu basimba nsiku benge wasala salmu dibundu kadi vyede ndinene kasibisali bila bya fioma kenda zange tulomba sikla mubawa kwele mfumu kumba se mwani mwanda vetlomba onso amen batata pasteur luvutra mbiful bebe
Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tozongeli programme na biso tozali na communiqué urgent hôpital Masensa Kikiunga ya Yanda ezali kobengisa ba donneur de sang ya groupe sanguin O positif bakende ko na lombango kopesa bandeko na biso oyo bazali nango posa kuna na Yanda oyo bazali na posa ya makila. Donc communiqué ezali signé Dr Mafuta, médecin directeur. Programme ya bolesi pe misala katina imbanza kobanda lobby lundi le 4 mai kino samedi le 9. Lobby lundi dirigeant jeune Ngombe Kinsuka Mpati Noki Kimbanda. Mardi le 5 dirigeant maman Kanfuma Koreki Gaki Mpanga Kinsumi Pepa. Mercredi le 6 Faki Kamason Vunda Kinkuzu Congo. Jeudi le 7 Jeteki Kankipaku Mbunda Mpangu Kumbi. Vendredi le 8 Ajax Kanweno Kinkiesa Kisangula Yanda. Et enfin samedi le 9 mai Fluki Nkalankala Makonga Nzalabula Pe Kintumba. Kei na ba communiqué euti na SPC kuna ba pekisi na biso banso tango tokoti na ndako ya Nzambe tokangaka ba téléphone na biso sans distinction aucune totosa ndako ya Nzambe botos eleki mbeka ya kotumba signé la direction ya SPC Nkamba. Communiqué ya ba protocole ba kambi nyonso ya direction générale pe ya ville sainte elongo na ba chef de camp nyonso ya service de protocole kimbangiste bobiangami bino banso na liyanga ni monene oyo ekosalema mokolo mwa lobby lundi le 4 mai 2026 na musée Papa Simon Kimbangu na ngonga ya 11h na kotala monene ya likambo oyo bakolobela sengami na mutu nyonso azala présent, c'est-à-dire protocole nyonso azala présent mokote azanga signé le directeur général deuxième adjoint révérend Kaluzei Moko Zaisala Kalu. Luzaïsou kwa bisikinzungidila kia iluseni media mpama ata 18 village land la bisalu bia ntungulu ayeluselemi bena yeto biobitwa vewa kwa Nzambi yeto bia ntungulu abisinsu sites historiques c'est dans longo tata mfuma longo Simoni Kimbangu Kiangani mwanda velantino wa mintinu bokele nkangu wa onso no wakinzungidila mukwiza kuntsinsani angolo ikala yeto mulumbu kia tanu vendredi le 29 mai 2026 Nzambi yeto mumunkamba tata mfumu mbanza mfumu yisu ya niveau voka tutungidi Yerusalemiko mpasi zeto kazilendi manako enkulu undia fuafua kansi kadiambu dianiko beto bisikinzungidila mbote twadia ntimia ndudi mpasi twayangidi kantinu eto nsiluluzani zalungana engeye kwa sina diambu tuku zavuku kosi mputena yako Ngizulu ya mbote rendez-vous vendredi le 29 mai 2026 le président général signé Mayamona Ndofunsu pasteur. Direction ya école de formation biblique ezaliko yebisa na batata pe ba maman ba yeyi kotanga na 178e promotion était lundi le 4 mai 2026 tokozala bongo date ya ouverture to bofungoli ya promotion nde lundi na tongo sima ya libonde lipenzinsani ya mazut batei banso ya 178e promotion pe ba retardataire ya 160 kutana na bureau elongo na
ba novice banso pona kozwa programme ya ouverture mokote azanga soki okomami nanu te tango ya ngoyo boyoki malamu baboyi retard. Signé le directeur de l'école biblique, révérend Mamoudou Diambou, conseiller national. Communiqué à Paki, direction nationale, il y a Apaki Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, et Sali rappel Nabatata, président de camp de section Toba commune Yankamba, Toyebi était fête il y a le 20 mai, et Tikali Mikolo ya Kotanga. Tozwaka bikateli banda na $10 ya misala kimbelekela ya nsinsani orgamat kado pe biloko ya bolesi bapaya. Versement ya biloko nyonso ekozala le 18 mai na direction nationale ya Apaki ville sainte. Ata toza na bureau te kasi tokoluka esika ya kodefa pona koyamba bino. Batata président toyika mpiko na kimbelekele toyeba ete tokobunda na ba commune pe ba territoire ya mokili mobimba tosengi na batata nyonso tofongola mitema topesa bikateli na biso na ba recouvreur. Tata recouvreur monana na tata nyonso azala mukolo to leki banda na tata mondimiti na tata pasteur bino batata président bimbelekela na bino bans ekopesama na premier jour ya fête ya le 20 mai na ebandeli ya Ntsinsani tosengi na bino batata président de camp de section était bendele ya Nkamba ekweya te. Signé le président national Mavinga Vangu Diacre. Et Sengami na Banganga Nzambe Bans, ya ville sainte, kobanda les 4 camps Yankamba, ba pèlerin, ba section nyonso, na territoire ecclésiastique ya Luozi, na poste ya Zumbu, était tata mukonzi wa Bule, pe mukonzi ya Lingomba, a sengi à travers cabinet na ye, to sala recensement, ya banganga nzambe nyonso ya mokili mobimba po ete akoka koyeba motango ya banganga nzambe nyonso oyo bazali okati ya lingomba kobanda balongi baselo na bapasteur biso wana Nkamba yango ezali kosalema na bureau ya ville sainte kobanda na mokolo mwa lundi le 27 avril moleki. Fiche ezali na 2000 francs congolais na mutu nyonso. Kasi tokeba to éviter négligence po ete ekokute biso très cher. Batombeli biso banso. Nye révérend Simbampaka ya ville sainte. Présidence générale ya MSSK ezali koyebisa na ba surveillant mokolo mwa lundi ya chaque semaine yangonde général tokobanda na mokolo yango pona kobongisa makambo etali mouvement na biso ya MSSK lieu de rencontre ebongisami na tribune ya monene na ngonga ya 12 heures signé le président général André Martin Mpanzu Mpaka. Direction ya MSSK Nation Nkamba. Surveillant nyonso oyo tofandi na Nkamba était mokolo mwa jeudi le 7 mai 2026 na ngonga ya 10 heures et sengeli biso banso tokutana na tribune ya monene. Motif ezali pona ko clôturer likambo etali recensement na biso ba surveillant. Toko beta c'était mingi nouveau surveillant nyons
na ba oyo bayebi ete nainu basalisa recensement te soki yamba otikali libela. Signé Maman Luzolo Tchassa, bébé présidente nationale. Direction qui Nkamba et ezali kobengisa ba flûtiste nyons oyo bafandi na les 4 camps ya Nkamba pe baye bazana ba chantier ezala omonanaka lisusu te na groupe ete tokutana tokozala na mayangani minene na mokolo mwa vendredi le 8 mai 2026 simaya beko mutu moko te azanga toya ebele po tobongisa maye matali groupe na biso po ete topesa tata Simon Kimbangu kiangani maboko boyeyi malamu. Signé la présidente nationale, le président national Makola Dikizeiko Emmanuel. Nantina yako milengele na milulu na biso ya le 17 mars 2027, direction nationale ya Afrique Nkamba ebongisi ntinsani munene oyo ekosangisa les 4 camps ya Nkamba na ba section nyons ya juridiction ya Nkamba na mokolo mwa vendredi le 12 juin 2026 sima ya beko liboso ya résidence ya tata mokonzi wa Boulé ba oyo bakokokisa 1,500,000 francs congolais bakozwa coupe na maboko ya nzambe na biso. To mi bongisa malamu po tosala musala malamu tata nzambe soki ya pamboli. Notez bien ba chef de camp pe ba section nationale Makola Dikizeiko Emmanuel. Communiqué Gaki Bans ya comité national ya Gaki Nkamba tomonana biso banso omokolo mwa lobby lundi le 4 mai 2026 na ngonga ya 14h na tribune ya monene pona réunion ya bobongisi molulu mwa biso mwa le 16 août 2026 moko azangate. Signé Lusavu Nicole, maman présidente nationale. Rappel Nabana Misatu, le cas ya Manianga, Grand Kassai, était mercredi le 6 mai 2026. Tomonana mingi na chantier pona komatisa mabanga et comment na chantier ba président ya 4 camps na ba responsable ya ba pèlerin elongo na ba protocole moko azanga te sima ya mosala tokozala na masolo etali mosala botosi eleki mbeka ya kotumba. Signé Maman Basikila Malata, présidente nationale. Esengami na bana ya Grand Équateur elongo na batata tomati na milulu ya Maman Mwilu Wanga Nzitani Marie était tosala effort ya koleka kotala mosala ya ndako ya dépôt ya ba fleur ya nzoto ya ba nzambe na biso oyo tozali kotonga esika kinlongo ya Mama Muta pe Papa José Diangenda oyo ezali Papa José Diangenda ezali poete tango tokozonga toyeba kopesa sango ya évolution ya mosala koyeba makambo nini matikali pona biso kokokisa lokola topesi papa fongola te tozali nano na Nyongo mwana ya Grand Équateur outi Europe Kinshasa Congo Central pe bamboka nyons
toleka ko visiter chantier ezali bolamu na biso. Tokende kepe maboko pamba te ata mwa eloko muke okomema ekosunga bandeko na biso bazali kosala na chantier batombeli bino banso boyeyi malamu. Signé Diacre Dominique Angebe. Dizayusu kwa nkangu wa 3 secteurs wa onsono tata evo mama twetikuluza isavo bilumbu bimanisi imudiau twetizaisa kwa nkangu mubikan biabiya les 4 camps yemuzi section mpasi twakumpa bima bonso buna tusilanga buna tusilanga bikwanga 50 chikwang, fufu, un sac, mbala, manioko, mankondo. Quantité considérable. Ovo imbongo, $10, ya papa, konsomuntu, 10 000 francs congolais, ya ngombe, 20 000 francs congolais, ya nsinsani. Tuvanga lutumu, kadi lusakumunu, Soswa le Soswanga. Versement ya Bima Biobio à partir il y a le 17 mai coup bureau qui a Ville Sainte. Signé révérend Nzambu Philippe, comptable. Et Sengami na ba membre nyonso ya Mbunga Chokwe Lunda kobanda les 4 camps ya Nkamba na baye bayaki na fête ya le 27 avril. Tomona naka na chantier Chokwe Lunda mikolo nyonso misala ezali ya baka tozanga kate na musala surtout ba maman boya ebele pona kotoka mai ba masompe boya pona kokule béton pe kotonga ndako ya mibale. Notez bien misala ezali mingi na chantier oyo ezali koluka bato ebele potosala misala nyonso wana boyeyi malamu na bino banso. Signé le président général révérend Mateji Chimwanga Boaz. Sengami na bazwi nzembo ya Nkamba ba inspiré bokutanaka na maman Clémentine chaque mercredi et vendredi et sika bokutanaka sima ya ntsinsani ya mazuti ya tongo pona versement ya mbongo pe bikateli nyonso na $10 ya misala. Soki omoni yete pe omoni ba recouvreur te bokoki kopesa mbongo na bino to pe bikateli na bino epai ya tata Dolo Mathieu kuna na Ville Sainte. Baye ya ba section tango ndenge boyaki na fête le 27 avril oyo bozali nanu awa boluka maman Clémentine esika koreki efanda botos eleki mbeka ya kotumba. Esengami na batata ba maman pe ba jeune nyonso ya comité mixte Angola ba fleuve nakoya na liyangani ekozala mokolo mwa mardi le 5 mai 2026 na tongo sima ya ntinsani ya mazout na tribune ya monene boyeyi malamu. Signé le président national du comité mixte Papa Ntoto Luizi Mabele. Liyebisi na bana ya Sankuru nyonso était tokosangana na réunion le 6 mai 2026, c'est-à-dire mercredi, pour tobongisa makambo na biso mutu moko te azanga na ferme ya maman mfumu wa Nlongo na ngonga ya 16h sima ya misala. Signé le responsable Wango Gilbert. Ngai mama walungisa Fatuma, présidente ya ba veuve. Nazali koyebisa na ba maman veuve ya Nkamba était papa conseiller direct papa André Mbenza Kiangani Songenzila asengi na biso ba maman veuve tokende kosala na sanga
Tokokende mokolo mwa lobi lundi le 4 mai 2026 mutu mokote azanga signé maman Walungisa Fatuma. Natina ya bobongisi ya fête na biso ya mbotama ya papa dia Lungana sengami na bana nyonso ya maison de couture papa dia Lungana tokutana omokolo mwa mercredi le 6 mai 2026 sima ya libondeli pensinsani ya mazuti ya tongo na maison de couture oyo nyonso ayekola couture na atelier kozanga te atelier de couture oyo etambwisami na papa Mpanzu Miguel. Bana nyonso mokote azanga signé papa diacre Mpanzu Miguel. Calendrier ya Ntinsani pona bande kona biso personnes vivant avec handicap pona molulu moi le 10 mai. Le calendrier ezali boye. Lundi le 4 mai, jeudi le 7 mai, Ntinsani na pokwa. Et lundi, mardi, de réunion ya suka pona ko milengele na fête na biso. De sengami na ba membre nyonso to ya mokote azanga. Ba protocole, ba aide, ba sesaki, ba mikolo ya 3e âge, oyo bazali na lisanga na ba oyo ba yakate boya mutu mokote azanga. Totosa pe bikateli nyonso. $10 ya misala, $10 ya ngombe, $10 ya organisation matérielle, pe kimbelekela $10. Bandeko ya motema malamu, bino pe bosunga biso, ndenge bosala katango nyonso, na kopesa biso koni, na komemela biso koni, pondu, manioko, etc., etc., c'est-à-dire nyonso oyo ekoliama, signé le directeur national, révérend Alberto Alvaro. Nantina ya molulu nabiso ya le 25 mai oyo ezali mbotama ya nkolo Yesu papa dia Lungana Kiangani, centre de santé et maternité papa dia Lungana Kiangani et bongisi campagne oyo ekobanda mokolo mwa lobilondi le 4 mai 2026 pe kosuka mokolo mwa dimanche le 31 mai 2026 na yango fiche consultation pe ba examen nyonso na 6 000 francs ya pamba. Notez bien kozela kakate nzoto etungisa yo liboso nde na sima oye kosalisa ba examen. Talisa nzoto na yo tango etungisami nanu te. Atombeli bino banso boyeyi malamu. Signé l'infirmier titulaire Nzonga Joachin. Ngai maman Maïfouila, avis de recherche Julienne, na fandi na kanfuma, na zaliko senga, na ndeko oyo, ba pesaki koli na ba maman mibale oyo ba utaki na ngombe Kinsuka. Atika na pont ya kanfuma, amona biso, pope tope aleka na bureau ya Ville Sainte, po toyeba esika atikaki koli yango pamba te kino lelo naino tozwi koli yango te na kati ya koli ezalaki fufu elamba na biloko mususu soki na nzela ya singa akoki kobenga biso na numéro 089 89 97 291. Ngai papa pasteur Manga Kapengwa Jacques na azali koyebisa na ndeko ya motema malamu
oyo azwaki porte-monnaie ya mwindu na tribune oyo ya bapasteur bafandaka na mokolo mwa mercredi moleki azongisela ngai yango na bureau ya ville sainte ou na presse ezalaki na mbongo te kaka bakarte na ngai na mikanda na ngai oyo ezali très important elongo mpe na bafoto ya bandimi ebele oyo nakozwela bango bakarte ya bacroyant yaka ozongisela ngai yango pardon mingi signé papa pasteur Manga Kabengwa Jacques. Ngai maman révérende Mange Moshashi nazali kosenga na ndeko nyonso oyo alokotaki mosolo mwa $50 na ndako ya afki na cuisine aya kotikela ngai yango na bureau ya ville sainte po ezali mbongo na ngai ya transport na sengi na ndeko na biso nyonso oyo alokotaki yango azala na motema malamu aya kopesa ngai yango signé révérende Mange Mashashi. Nécrologie monotata Nkondo Pierre izingilanga kuwenu ngetivana programme ya ngizulu amafua matata Mpukuta Ernest yani wakele zingilanga kuna Kinshasa commune ya Ngaliema yani wafua kuna Kinshasa mafua simiza kia ya le 7 mai yeluziku kaka mulumbu kyokyo sanguzi za lwakila kwa bampangi mudibundu dia onsono yekanda dia Kinlaza. Ngai mamanlongi lundaya ngudia sungu nkazi Veronique nazali moyembi na jeteki nazali kopesa sango ya liwa ya yaya na ngai na kombo ya papa Ndezidio nkazi akufaki mokolo mwa le 27 avril 2026 suite d'une courte maladie. Nzoto ya mowei ezali na ndako ya malili morgue ya hôpital ya Kimbanseke. Programme ezali boye. Vendredi le 8, veillée mortuaire na commune ya Njili na avenue Kisantu numéro 2. Kisantu 2 numéro 21 quartier 1. Samedi le 9 mai enterrement kuna na Kinshasa. Bobimisi nzoto pe enterrement kuna na Kinshasa. Sango eye epesameli na bandeko na lingomba ya tata mulimo mo centre tosengi lisungi ya mabonde tokei na mboka za longo. Tata Makaba Kaba Ngoi yazali flûtiste Nkengi mwana ya nganga nzambe membre ya bana misatu yazali mwana ya tata Ngoi Pierre pe mama Ndongo Thérèse ye akobalana na mama Oonju Njate Rosette moyembi na jeteki mwana ya nganga nzambe mwana ya révérend Njate Paul pe mama Angel Denise libana bango kozala samedi le 16 mai 2026 à Wanankamba, Nouvelle-Jérusalem. Kotam samana papa révérend Ijia Soneka. Tata Motis Nkingu, ye azali volontaire, moyembi na dirigeant, membre ya MKB, membre ya bana misatu, mwana ya nganga nzambe, membre ya Seka, mosali na chantier Dungi, ye azali mwana ya tata Nkingu Pululu Daniel, pe maman Ndimbu Zola Cécile, ye akobalana na maman Joël Nsimba, membre ya MSSK, mwana ya tata Luandangila
Nseke Frédéric pe maman Ndukisa Masamba Jacqueline. Libanda bango kozala samedi le 23 mai 2026. On enkamba Nouvelle-Jérusalem. Ekotamsama na maman révérende Bokopile bébé. Papa Mabidi Fimpa Pierre. Yazali membre ya Apaki, enseignant Nganganzambe, vice-président sectionnaire ya Apaki Nkamba. Yazali mwana ya papa Mabidi Robert pe maman Wuta kwa Kiadi Sophie. Yakobala na maman Kitumwini Elizabeth. Maman Nene. Yazali protocole membre ya Afki Nkamba. Mwana ya papa Nlandu Nkula Kiadi Amalfi pe maman Tuizana Anne. Libal na bango kozala samedi le 23 mai 2026 awa na Nkamba na temple ya Ngombe Kinsuka ekotamsama na révérend Mvwaka Médard. Tata Mpibi Kenton yazali flûtiste mosali na résidence ya maman Mfumanlongo. Yazali mwana ya papa Mpibi mère pe maman Masungu Clotilde. Yakobala na maman Nyama Marie Mwilu. Moyembi na jeteki mosali na hôpital ya Yanda. Azali monganga. Mwana ya papa Nyama Firmin pe maman Bilele Sabine. Libana bango kozala samedi le 30 mai 2026 à Nankamba ekotamsama na papa révérend Magondo Bruno. Tata Bamenikyo Nlandu Kade yazali flûtiste. Mwana tata Bamenikyo Nlandu Michel pe maman Masakala Mukoko Lucie. Yakobala na maman Matondo Chansard Doreen. Yazali musicienne ya Faki. Mwana tata Diakabana Mangetimona pe maman Ndeke Tuka. Libala na bango kozala samedi le 20 juin 2026 na Kinshasa na paroisse ya Kimbanseke, officiant révérend Mbongo Mpasi. Tata Ngwama Pero Guy yazali flûtiste. Mwana tata Ngwama Anissé pe maman Biongo Martine. Yakobalana na maman Mupulu Kalala Ardine. Membre ya MSSK, mwana tata Kalala Ridia Carlos pe maman Bapifron Katembo Thérèse. Libana bango kozala samedi le 20 juin 2026 na Kinshasa na paroisse ya Lemba Cité. Ekotamsama na papa révérend Damanji Aimé. Tata Mandiangu Mpudi Riki yazali flûtiste na Bumbu. Nganga Nzambe mwana pe Nganga Nzambe Ntekolo Ankole. Mwana ya papa Mamdiangu Mpudi Philippe pe maman Mabidi Kiazi Clémentine. Yakobalana na maman Panama Malobo Jina. Membre ya MSSK, mwana ya tata Malobo Clovis pe maman Pichi Lungila Nelly Chako. Libana bango kozala samedi le 27 juin kuna na paroisse ya Bumbu na Kinshasa
ekotamsama na révérend Mukoko Zeus. Tata Matundu Masundi yazali moyembi na koreki, mwana ya tata Matundu Antoine pe maman Laula Elisabeth yakobalana na maman Baswa José yazali moyembi na dirigeant, membre ya bana misatu, mwana ya ndaku, mwana ya tata Kuna Katukonki Stani pe mama Kupa Nkona Elisabeth. Libanda bango kozala samedi le 25 juillet 2026 à Wanankamba, Nouvelle-Jérusalem, na temple ya Ngombe Kinsuka, ekotamsama na révérende Luyindula Hélène. Tata Lekibo Mbamoko Clairin yazali flûtiste, mwana ya nganga nzambe Ntekolo Ankole yazali mwana ya tata Lekibo Mbamoko Jean pe maman Ndiliwe Bochwali yakobalana na mama Mwilu Balekelai Jolie, membre ya Jeteki na Kambaki kuna na Kinshasa, pe mwana ya nganga nzambe, mwana ya tata Balekelai André pe maman Lumpa Christine. Libana bango kozala samedi le 25 juillet 2026 à Wanankamba, Nouvelle-Jérusalem, na temple ya Nkamba. Ekotamsama na révérend Mvwaka Ndompaulu Médard. Tata Ndandu Ulungwa Fleury yazali protocole, mwana tata Ulungwa Marcel pe maman Nzumba Joséphine yakobalana na maman Masiala Kibaniakina Bibish yazali moyembi na dirigeant, azali pe volontaire, mwana tata Tedika Mbumba pe maman Lutonadio Lukau Angélique. Libana bango kozala samedi le 25 juillet 2026 na Kinshasa Bongolo, ekotamsama na révérend Bazeidio Manzungu Séraphin. Tata Mwanda Mbedi yazali tolier, membre ya transport, mwana tata Mwanda Mbedi pe maman Tazi Babeli yakobalana na maman Makiese Alphonsine, membre ya Ajax, mwana tata Lupepo pe maman Bangiekaka. Libana bango exala samedi le 1er août 2026 à Wanankamba, Nouvelle-Jérusalem. Ekotamsama na papa révérend Mabengo Faustin. Tokei na kupesana mbote faki omilenge. Tosengi na basali ba fonctionnaire ya l'État, ba chef coutumier, ba konzi ya FARDC pe police nationale congolaise, hommes et femmes d'affaires, hôtel mabanza pesa bino mbote. Tosengi pe na bandeko na biso ya mangomba mosusu, balongo bipai na bipai ba ye pèlerinage awa na Yerusalemi pe bazali na biso elongo kati na tempelo e ya monene na losambo ya mokolo malelo, bango pe batelema pesa bango mbote. Awa tuyambi ba recommandation ya bandeko na biso, recommandation ya papa Makengo Ndongala Pierre yazali chef de mission, chef de délégation. Il y a une délégation, il y a 5 personnes
pendant recensement et mise à jour, il y a situation évolutive, il y a ville sainte. Basengaki na biso $10 to €10 na surveillant moko na mokili mobimba. Date ya suka ici eleka depuis le 27 avril. Yona ngai soki nanu tokomisi te, malamu tokomisa. Biso mingi pe tozali na bana oyo baza ba surveillant, bazali bana ya mike, bazali bana ya kelesi, bango basalaka te. Poruke kombo ya mwana wana ekomama, yo para moto olukaki aseki mwana na yo akoma surveillant, endosser les responsabilités. Nabanza na bandeko na biso ba surveillant toleki. Tozali pe na bandeko na biso ba yembi ya Yerusalemi. Moyembi moko ya Yerusalemi basengaki na biso €10. Biso pe date butoir ezalaki le 27 avril. Soki nanu topesi te, topesa. Bandeko ba flitiste pona bosombi ben oyo basengaki biso $10 na flitiste moko. Biso pe malamu topesa pamba te mikolo esili. Bandeko na biso ya Grand Bandundu pona oyo etali botongi ndako na biso ya Pakebo basengaki biso $20 to €20. Biso mingi tozokomituna mbongo tokotinda epai ya nani oyo ya $20. Mbongo tokotinda epai ya président ya commission ya construction révérend Urbain Swalenge Bernard. Ba numéro na ye ya contact oyo tokoki kotindela mbongo yango oyo 089 74 81 640 089 74 81 640. Numéro mosusu 083 27 49 322 083 27 49 322. Numéro ya suka yangoyo 097 82 71 285 097 82 71 285. Sokotindi $20 na yo to €20 na yo na numéro oyo ekomi na maboko ya révérence Urbain pe balobi lisusu boye tobosana te tinsani oyo tokozala na yango le 29 mai. Donc esengeli déjà bambongo na biso ya $20 ekoma suka le dimanche 10 mai. Donc biso nyonso tozala ya kobongama pona bimbelekela ya nkamba. Bato na bato bopesa na ba chef de camp na bino ya Grand Bandundu. Tutie elike ite biso nyonso tolandi pe tokotosa. Batata biso batata le 20 mai yango yo deja emonani. Itina wana pona oyo etali cadeau phare esengamaki na tata moko na mokili mobimba $20 to €20 suka le 10 mai. Na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso. Na tina ya botongi nkamba banza le 20 avril tangu papa aye kopesa liloba ya suka na batambusi eyokanaki bikateli biso na nkamba bakatelaki biso $2500 e sima ya kovanda na bambuta ya chef de camp bambuta ya basection
nde komonana moko tokopesa contribution ya 10 000 francs ba chef de camp na ba collaborateur na bango nde bakoleka na bandako na biso pona kokongola mbongo wana. Soki opesi 10 000 francs na yo bapesi yo directement na reçu na yo. Bongo nde bambuta ya ville bakolanda pona oyo etali suivi ya makambo wana. Suka ekozala le 31 mai po ete tobundela le 8 juillet. Ya banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso. Mbula nyonso tozalaka na fete ya matondo sima ya milona ya liboso remerciement. Ne fete wana biso awa na Nkamba les 4 camps ya Nkamba pe section Nkamba. Fete wana ya matondo ekozala mercredi le 22 juillet. Mercredi le 22 juillet yango nde tokozala na fete ya matondo biso awa na Nkamba. Nde ba section mosusu poste Zumbu pe territoire ya Luozi yango ekozala dimanche le 26 juillet 2026. Panza déjà d'ici la semaine prochaine bako kabulela biso déjà ba enveloppe ezala déjà na biso. Biso nyonso na banza toyokani na bokebi nyonso. Toyebi yango ete tozalaka na elambo 3 fois na mbula moko. Le 6 avril, le 25 mai, pe le 12 octobre. Nde natina wana, pona kobongisa elambo ya le 25 mai 2026, batata chef de camp, ba esengami na biso, chaque section, 10 litres suka le poete tozala na oyetali kobongama pona elambo ya le 25. Ko ya presse ba membre nyonso ya presse elina tongo bokozala na liyangani na tribune ya presse moko azanga te. Biso ba mama lobi nde ekozala clôture ya milulu na biso na tongo ba oyo nyonso tozali na litige ya bakupe nde sima ya ntintiani ya mazut tokozwa bakupe na biso pe sima ya manso tokozala na cérémonie ya dépôt ya bafleur na Kinlongo lobi lundi nde suka ya milulu na biso. Na tina wana lokola tolobeli makambo ya bakupe tata mokonzi ya bule asengi na ba chef de camp ya Nkamba bambuta ya ba mouvement association service ya Nkamba ezala bambuta ya afki boya kopesa biso bakupe nyonso oyo bozali na ngo na babiro na bino. Papa lobi boye meme bino afki na bakupe oyo bozwi sika sikoyo boya kosongisila ye yango azali na bosenga nango. Na banza biso nyonso ba chef de mouvement lokola tozalaka deja bana ya botosi banda lelo na lobi na tongo bakupe ekokomela biso na bureau ya ville sainte. Bakengi ya ville sainte bobosana te mardi le na séminaire elongo na président général ya ba révérend Mvuto. Donc bakengi ya ba section
malamu deja lobi toya kolalela na kamba ba jeune mardi le 5 na rencontre tinsani na bino na mokili mobimba ekozala pona orgamat banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso. Ba chef de camp na banza lobi deja toyebisaki bino kasi pour ke nkangu oyo tozokotala na bakamba yeba tata mokonzi ya bule asengi na chef de camp moko moko les 4 camps four ya babrique ya 15 000 briques four ya babrique 15 000 briques chaque camp totie elika ke ezali deja mosala tosalaka réponse na biso ekozala positive po ete tosilisa tolingi kolobela makambo ya bibembe ndenge tozolobelaka yango mikolo oyo ya liboso basengi na biso boye ozali na ebembe libulu toyebi ke kuna na cimetière mokonzi azalaka kuna bokei boyokani na ye akoyebisa yo ndenge nini batongelaka mabulu awa na nkamba na banza biso awa na nkamba soki biloko na yo nyonso ezwami main d'œuvre ezalaka na yango te il suffit seulement boluka eloko ya kolia ya bamason oyo bakosala me nini ekomi komonana yo okoyana bamason na yo soki bokouta Matadi soki bokouta Kinshasa soki bokouta na Potwe soki bokouta wapi mayebino boyokani na bamason na yo responsable ya cimetière ayebi na yete metangu bokoyokana te na main d'œuvre yo wana oke kokima epa ya bapapa basengi ngai $1000 pona kotongisa cimetière pauvre responsable ya cimetière boyokani na yete bosololi yete mais yende sikoya kozala vilipende c'est pourquoi kosenga na biso nyonso tomekola totosana kuna na ya responsable ozali éprouvé kende ko bien na banza biso tosa epekisami makasi ndenge tozotangelaka mokanda oyo leta asaleli biso dorénavant mobeko oyo président de la République atiaka depuis 2020 nanu ba abroger yango te nanu ba longoli yango te de la morgue au cimetière. Quoi biso basengi na biso tozala ba véritable bana ya botosi mobeko na biso ya liboso ya lingomba totosaka leta do malamu biso pe totosa tina wana yo soki oyambi ebembe na yo euti soki wapi elali quelque part oye koluka biso banganga nzambe po ete toya kosala soki nini tukoya na biso te bolimbisa biso malamu biso nyonso tozala bana botosi totie elikia ete ndenge tozolobelaka yango banga makambo makima yo. C'est pourquoi balobaki boye olingi kobimisa ebembe na morgue il faut information et comme na morgue 24 heures avant. Donc na biso batu tovandi na bakan bosali programme bomona chef de camp soki bomoni chef de camp akoya na bino
ti na bureau ya ville sainte, secrétaire ya ville sainte asaleli bino mokanda oyo bokokende nango na morgue pona ko avertir bango ke biso na mokolo boye tokoya kobimisa ebembe pour que ebembe ebima autant voulu pe ekundama autant voulu na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso. Constat ya suka etali biso bandimi. Mondimi nani? Ezala ngai pasteur nazali mondimi. Donc mondimi oyo babengi croyant. Même ngai moko nazali croyant. Ndako Nzambe ezali esika esengeli totosa. Osalaki mabe te. Mais yeba angu tozo kokota soki na ba option nini wana tozali kokota na ba telefone na biso. Yango wana tolobi bien biso nyonso tozali bandimi. Nul n'est au-dessus de la loi, quel que soit votre grade, quelle que soit votre fonction. Biso nyonso tozana se ya mobeko esengeli totosa. Téléphone tangu nyonso bayebisaka biso ou bien okangi yango ou bien otie na mode vibraire, mais soki na kati ya ndako ya Nzambe yo mondimi okomi ko naviguer jusque kotala même oyo esengeli kotala te, toyebi te. Même si on vous appelait qui, ce que oko mérité, to oko mérité te. Tina wana lokola mbeba nano eyete mi batela pambate, tout peut arriver et puis to bokomi ko regretter. Moto na moto ayeba kotia garde fou na ba habitude na ye na comportement na ye. Na banza ezali avertissement pe interpellation na biso nyonso. Maye tobongisaki tosilisi okombo ya tata mwana pe tata molimo santo pe tosongi na bopesani mbote faki tomibongisa. Mozola kwa seye mwana ya tata mwanda velela tulombele kwa tata directeur du cabinet Kintwadi yembuta za onso no basalanga ku cabinet ya tata mfuma longo mfuma di bundu fulube ya onso no bilo voandili lutelama beto mpangise no mudi bundu tolovana kyambote faki. Kubikelo moko tovana mbuta zetu kembote mukumbwa se mwana tata mwanda velela mukumbwa se ye tata mwanda velela tulendele kutovwana muzola kwa se mwana tata mwanda velela tulombele ko bankole bana babankole batekolo babankole fulube onso nibele vwandili lutelama beto mpangise no mudi bundu tolovana kyambote faki.
leka twakubike no moko twavana moni myamphasi mbote munkhumbu ase mwana tata mwanda ye mwana mwanda velela pambuta tulendele kutovwana tangu tokotelemisa papa soki ngonga wana ekoki toyebike tokoti na sanza ya batata nde bandeko na biso korali ya apaki tangu tokobandela na bandeko na biso bana biso deja apaki tobande deja kobima banza korali ya apaki bino nde bato bokosepelisa nzambe tangu wana soki ekoki tozongisi maloba na faki.
na kombo ya nzambe tata pe tata molimo santo tomoni banso sika toyeba komibate limemia emonana honneur ya papa sima ya honneur ya papa défilé ya faki na bandeko na biso ba surveillant oyo nyonso babongami mpona koliesa mbanza ezali mpe na bandeko na biso bamama oyo bakado ekomaki na retard bango mpe bakoleka na yango kaka lelo soki bango basili nde opération 3000 francs bongo nsinsani ya bamouvement. Pour votre information, bino faki bokosala mokolo mwa lelo na nsinsani eza nango info ngai nazokopesa bino mpe bobosana te bandeko ya faki nsinsani oyo tokozala na yango mpona kobundela milulu na biso ya le 6 juin oyo tokozala interpupitre jeudi le 14 mai na tongo sima ya libondeli ya tongo na isika na biso kimbelekela par pupitre 500 000 francs na banza biso nyonso tokosalela yango makanisi tobongama po ete tokoba na bambote ndenge tolobaki lokola tolengi kokota na bambote ya famille sainte chorale apaki tobongamaka deja libela pamba te sanza oyo ezali sanza ya biso batata mozola kwa se ye mwana etata mwanda velela twenaki ntwadi ye bampangi zetu bana baba masemeto tulombele kwa mpangi zetu bana beto mpangi zenu mudibundo tolovana kiambote faki bikelo moko tovana mpangi zetu kiambote munkumbwa se ye mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela mpangi zetu lulendele kuno vwana muzola kwa se ye ngudi zetu bamama bau bakalanga bimphovila byetu koma semeto tombele ko bamama lo tutela mana beto bana belo taluvana kiambote faki
twakubike no moko twavana ngudiza yetu gyambote munkumba se mwana tata mwanda ye mwana ye tata belela ba mama lulendele kono vwana tata mwanda belela tulweki vakikada kyansuka indhangu tutelemesanga minlwengisi miatata mwanda velela bau bakalanga lukufi ye tata mwanda velela tulombele kwa minlwengisi miatata nzambi lwatutela mana beto bana beto taluvana kyambote no moko twavana nlwengi miatata mwanda velela kyambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana mwanda velela
tulendele kutofuata sedeto tata mfumo mbanza beto bana bakutukulombela bakafulu watusikilikisa. Tusala ensambu za Kristo yozola kwa kitata nzambi wase ontwadi ongitata mwanda wa vele yelemvu se kitata mwanda wa velela. Amen. O nkombo ya tata ya mwana ape tata mulimo santo. Lelo tozali na mukolo na yenga. Oyo biso nyonso tozali kolanda mbek oyo tata nzambe apesaki na biso bato tolandi ye. Kopesa mukolo nango mobimba epai na ye. Koyembela ye pe kosenga ina kati na mabondeli tolandi matei na biso pe na mabondeli na mukanda na nzambe na nzela tata pasteur biso oyo tobengami bana tata Simo Kimbangu bakroya kimbangiste to bakimbangiste tozali batu na mibeko tenge batangili biso na mukanda tata nzambe manso oyo batata baline de conduite kotikela biso yango nde tozali kolanda. Ngo papa dengenda kuntima na 1989 soit na moi te tutiki bino na kati na cercle wana ya bonzambe batikeli biso elingi koloba ete te toka na makambo misato obatikelaki biso bolingo mibeko pe misala oyo akoka na makambo misato nyonso wana nde akozwama na nyama na yauli maloba bapapa tobombaka yango te ntango nyonso tokobimisaka yango sanza oyo euti koleka sanza ya bolingo tolekisaki milulu na biso ya le 2 avril ina ya nzoto ya papa Simo Kimbangu kosa na ye ezalaki kosala mabe soki kosala mabe elakisi ete kobungisa kondima ya biso bato mawa ya tata Molimo Santo emonanaki
komona ete oyo bazalaka na ntango wana na le 2 avril 1960 oyo bazalaka pene likambo oyo papa Mfumu Longo bapapa wangu nyonso misato balingaki kosala na ntina ya bato oyo ya mabe balingaki basala mabe kasi na mawa na bango basalaki yango lisusu te. Nini esalamaki ordre epesamaki kotombola nzoto papa Simon Kimbangu po ete eya kokota na Yerusalemi. Kokoma na ye awa na mboka Yerusalemi na le 3 avril wana na pokwa na 18h ndenge tokomonaka soki bakotindaka biso na carnaval eke tobandelaka na kinsungu eza na tina sini ya bolingo matiti kolala nzela moko pe kolamuka nzela moko banjete oza pembeni kasa nango kolala nzela moko kolamuka pe nzela moko koloba ete bolingo. Na le 6 avril na 1921 na bolingo tata Nzambe ndenge papa Simon Kimbangu abandaki mosala naye ndenge ezalaki na nkolo Yesu Nzambe tango amonaki ete baye mosusu bazalaki na ye botosi ezalaki te, donc Lucifer na ndenge akitisaki na mokili po ete kozanga koyokela tata Nzambe or yango bapapa babanda koinsiste te tozala baorgueille te kasi na mawa na ye tata Nzambe amoni ete bato oyo esika Lucifer akei ake koyokisa bato na ngai pasi yango atindaki mwana na ye nkolo Yesu. Nkolo Yesu asali mosala na ye kasi amonaki ete mutu moko azalaki na mpasi, libota moko ezalaki na mpasi. Libota wana nani? Mutu mwindu. Kopona oyo aza na bolingo. Nani oyo aza na bolingo? Yindo. Yango Kimbangu ayaki koponama. Yango yemonani ete kobotama na ye esengelaki ezala na esika oyo eza na bolingo oyo ezangi koswana. Yango tokotanga na katekimene te tata kuyela na mama Louise nani bazwaki baptême te laki na bobangi ya tata Nzambe ebaki kete Nzambe azali bolingo oyo ezalaki na kati na ndako na bango. Yango nde papa Simon Kimbangu aye kobotama. Kasi bato mosusu bakanisi ete akoki kobotama te. Papa Simon Kimbangu ayaki nde mpona kobikisa biso. Kasi papa Simon Kimbangu abotamaki na tata kuye tina nini? Bolingo. Yango abandaki mosala na bolingo nyonso. Le 27 avril tomoni ndenge balakisi biso na théâtre, ndenge bateyi biso bolingo ya mama Mwilu oyo azalaki na yango. Yango pe atikelaki biso alobi ete tika nakende kozala pene ya tata na bino po ete nazala molobeli bolingo. Yango pe batata lelo batikeli biso kaka na kati na bolingo. Na bolingo na bango bateyi biso bateya ndenge na ndenge. Balobi ete bana tomonike nyama na yauli yazali koya liboso. Totiki bino na kati na cercle. Cercle wana ezali nde makambo misato.
bolingo mibeko pe misala soki tolandi yango nde tozwi kinya. Kasi tala mikolo yo papa Simon Kimbangu Kiangani tukotanga na biso mibeko o il est commandement aye kosala libiso susu rappel na mibeko oyo ya lingomba 12 principes o baza kotangela biso. Oyo mibeko na ye ya mibale alobi ete na moninga na yo ata kutu boyina na ndenge nini ata moyini na yo ifo oli koloba ete atako moninga na yo asali mabe wana asali yo kobomba ngo na motema eya kokoma kanda oya koyina ye bimisa inga namonaki mabe ndenge osalaki ngai boye nalimisi betolimisana po toyebi te maye oyo mazali koyela biso na liboso mateya baza kopesa biso nde yango wana. Sika tokomi na sanza ya me nyonso tozali komilengele bafete les 2 mai na ntina bandeko na biso les 18 mai bandeko na biso nzembo ndenge tokolandaka ngo pa ya papa Simon Kimbangu Kiangani ezali nde koyemba tokobondela mbala ya mibale na kati na mabondele to na kati na nzembo tango tozali koyembela Nzambe wana nde tobandi kobondela epai na ye koyemba ezali kobondela mbala mibale tobandaki kolela pa tata Simon Kimbangu tango wana lingomba ebimi na kati na banzembo kopesela biso ba réponse pe date monene ya 25 mai 25 mbotama ya nkolo Yesu na buye ya mbala mibale na nzoto ya papa Dialungana ya 25 mai. Tozokende kaka na kati na bolingo mbotama ya papa Dialungana na 1916 elobamaka na papa Simon Kimbangu na 1910 eke mokili ekoningana kasi yo papa Simon Kimbangu okola bilombe misato oyo bakobunda etumba wana toyebi na le 12 février ndenge papa Gisolokela botamaka na 1914 sika mbotama ya papa Mfuma Mbanza le 25 mai 1916 bolingo nini emonanaka na ntango wana papa Dialungana 16 na le 25 mai nzoko ebimaka awa na kontri ya Nkamba nzoko wana balandi yango babomi yango koboma babomaka nzoko wana eliamaka na mutu nyonso sango ekei na bamboka nyonso ezingi Yerusalemi bato babimaka na bamboka bato na basani ya minene bambeli kokende kokata nzoko wana kasi nzoko eza kosila te bato bayoki sango na musika ya nzoko moko ebomami kuna na kote ya Nkamba kuna na Nzundu wana misuni na ye eza kosila te zwa na yo ndenge olingi bamisusu bazuya na basake na bambeli na bango na ba ash na bango kokata nyama bamisusu la tenga ndenge na kokende ndenge na kozwila osilisa yango kasi esilaka te nini
nzoko wana esilaka te mpo na kolia kino ekokoma libanga. Libanga wana kino lelo oyo ezali. Yango papa Mfumalongo, papa Simon Kimbangu Kyangani nyonso wana apesa konsigne na bandeko na biso ya Zunga to Ajax. Bisika wana kotonga yango po bato baya kotala. Nyonso wana mpona kopesa makasi na biso bato tondimeli papa Simon Kimbangu. Ete Nzambe azali kaka Nzambe. Jenge bango moko balobelaki yango na ye poko papa Mfumambanza papa de alungana. Nzambe soki apesi libela. Akoya ko réclamer lisusu teke zongisila soki apesi libela. Biso bato bapesi biso sikoende to batela likambo yango yango pe tokozwila bomoi na ntango wana oza na mpasi ezala ndenge nini kende kaka tia kaka na mabondeli otie elike na papa Simon Kimbangu ozwi oyo oza na yango sika balobi ete bolingo mibeko pe misala na misala ndenge baza kotinda biso tosala boye tosala bilanga kotonga Yerusalem kolona pe kobokola papa de alungana ye koloba ete makambo mibale tokoyelaka na Yerusalem mabondeli pe misala na mabondeli ya bongo baza kopekisa biso likambo nyonso oza na yango ya mpasi ezala malade nini likambo tia kaka makasi na mabondeli oza ma Yerusalemi ata na musika ozali na ntango wana okanisi Yerusalemi na kati na libondeli tata Nzambe asungi yo na likambo oza na yango mpasi kasi ezali na mpasi yo mutu Yerusalemi omipesa na mabondeli oza komipesa na mabondeli banzela ya mabe na Moïse alobi ete kozala na banzambe mususu liboso na ngai te kasi biso na kati na Yerusalemi oza mwana tata Simon Kimbangu na tango ya pasi ozali na Nzambe na yo mususu oyo eza kotiela motema Mbangu te kasi Nzambe mususu kokende na banganga kosala boye wana oyo bango bapekisi na misala papa Mfumambanza papa de alungana Kyangani alobi ete na tikeli bino Yerusalemi botonga Yerusalemi alobi ete bokomona mpasi kasi boyika mpiko bobosana te misala ya Yerusalemi ndenge touti kolanda banzembo ndenge toyembeli yango awa na kati na ndako ya Nzambe ibite na banza soki korale soki Ajax mtayembaki nzembo wana bozongela biso nzembo wana bino otongi Yerusalemi pe jejiki bokobongama nzembo na biso ya koloba ete oyo batonga Yerusalemi na kala batongaki yango na mpasi kasi sima ya mpasi wana tata Nzambe akaniselaki bango apesaki bango kinya ntango nalobi ndenge wana yo jejeki si oyebi nzembo wana elingi koloba nini mfuntu ye mpasi
au dirigeant Ajax awa ndenge jejeki aza na Lingala katuta sala salu kya mpamba ko au takwikila muna tata Simoki Mbangu pasi zetu za wonsono sendo wa mambote kaka kivana kaka muna tusisiri batatu bandongo zola siku yebisana tutatuka muna ntsiza ndadi atela muna malu mpasi kansi pasi zetu zina nsendo wa mambote kaka tufutitambula jijeki Tata kumwambanga, tata kumwangu, takizulukele, pasisi kunyalukana. Sola yengizani, dombele bana babe, nambika tuinula. Watata kumambaza, tata kumwangu, masisi kunyalukana. Nyateke wabaikula, sola yengizani, yombele bana babe, zambika tui. Makanda mambo maza yezi ni wasima kutagana. Ambuye luselemu, mukembeza kitinu jamazulu. Mizeno kwa tungayo. Mukele, miza, kwa tungayo. Kwa tunga manda ilubokele. Kitanza kansa vile
ilubokele Twiza Twatunga manza ilubokele Manza ilubokele Twiza Twatunga ilubokele aya nolango na lingala faki nzembo yoto nzembo nyonso toza koyemba lelo yo nkamba ekomi ville sainte esi emizalela banda ebandeli oyo yo wani tokotanga kana mukanda na ine sanga ya pata moke Yerusalemu yekiti faki nzembo na biso yango oyo Yerusalemu mbanza Yerusalemu mbanza ya pa nzembo na bino nde yango wana Yerusalemu
Papa Saidi azawana amata likolo ponzembo wana toyembi yango na ba note kasi eza na maloba na yango lelo yo leta alobi ete Yerusalemi kamba ekomi na stati ya ville sainte elobama ndenge tolobeli yango wana Yohani esi ya monaki yango ekoki na nzembo oyo sana basolo na bango nani oyo ela na mboka ya Yerusalemi kamba ville sainte nani bizale nini oyo tokoki ko na kati na mboka oyo ekokani te bima sambela na yo pasi pele kelinga masumpele tika na kende kobondela omatina na ngomba ya Yerusalemi bapekisi yo te kasi okomi ete oye kosambela obimi banani oyo bakufanda libela na mboka kozalela na yango ezalaki na biso kana kati kasi sikoyo leta ete eza ville sainte soki 40 ans ne abimaka te kasi ntango aye komona ke ekomi na ngonga wana mbala moko abimi apesi mpe nzela tokoki kosambela na biso elobi ete moto nyonso akoki koya kosambela beko to mibeko ya mboka oyo yoki mbangiste topesi nzela liboso na Ajax nsima nde Jejeki alandi bongo nde papa Saidi aya kosukisa na basolo wana elobi nini nani oyo akofanda na Yerusalemi na mvuluzi kamwe na mfwiluko zeyevo wetengi na kombo tata mwana pe tata molimo santo ndenge nkolo auti ko pesa biso devoir na lingala ndenge toyoki ndeko na biso auti ko yemba na lingala elingi koloba boye na mobikisi mosala ya mpunda to mozali te na yebi ete na mobikisi mosala ya mpunda to mosala ya pamba ezali te na yebi ete na kozwa bolamu salwe kikia mpasi kisalanga zeyevo ya lolo munange ye mfumu ya lolo kwa pasi o na kosalaka po na koka kolimbisama epai na yo nkolo na kolimbisama mosala oyo ya pasi na kosalaka po ete na koka kolimbisama epai na yo nkolo na kolimbisama refrain munange ye mfumu ngeni na ntangu zazo kati na yo nkolo nazali tango nyonso ifuntukanga zeyevo ya lolo kwa nakonyoka po ete nazwa bolimbisi to nakonyokwamaka po ete nakoka kolimbisama nze ye diovo munange ye mfumu kamwe na mfwiluko mezazo zisasendwa
nayebi ete na yo nkolo mosala ya mpunda to mosala ya pamba ezali te pasi nyonso oyo na ngai nazali komona ekofutama. Nayebi ete na yo nkolo mosala ya mpunda ezali te pasi na ngai nyonso ekofutama. Na kombo tata mwana pe tata molimo santo papa tosisi. Na kombo tata mwana mbanza na opesa biso maloba tokolimbola nzembo oyo Jésus na koyemba te kasi na koloba kaka maloba oyo eza na kati ya nzembo. Elobi boye batata na bamama na mpona kosilisa misala batikela bino na tata mfumu longo, tata mfumu mbanza, tata kisolokele po ete bilaka ekokana. Na bikeke oyo eleki baye batonga Yerusalemi na pasi pe minyoko. Bolingo pe boyokani na sengi na bino bana na ngai. Botonga Yerusalemi nzambe akanisila biso. Refrain elobi boya totonga mbanza na bengi bino. Te solo ya liboso elobi mabota nyonso ya mokili ekosangana na Yerusalemi kokumisa bokonzi ya likolo. Boya totonga yango bana na ngai. Solo ya mibale Congo Angola, Congo Kinshasa et Brazzaville. Boya totonga Yerusalemi. Ilaka ya batata ekokisama. Bana boya totonga yango. Solo ya misatu Afrika yeba bomengo ya likolo na mokili mwa Congo. Yeba bomengo wa likolo epesa milio na mokili mwa Congo, Kinshasa na nkamba Yerusalemi. Kimambangu yaka Afrika yeba bomengo oyo yaka oyo ozwi Afrika boya totonga mbanza. Nazongeli sika wana Afrika yeba bomengo ya likolo oyo epesa milio na mokili mwa Congo Kinshasa na nkamba Yerusalemi. Kimambangu yaka Afrika yeba bomengo oyo uzwa Afrika boya totonga mbanza. Afrika totonga Yerusalemi. Nde couplet nani refrain pardon iye kozonga susu boya totonga mbanza na bengi bino. Na kombo tata mwana pe tata molimo santo. Merci Jésus-Christ, Papa Saïd. Na kombo ya tata mwana tata molimo santo, papa conseiller spécial, conseiller direct ya tata molimo santo, mfuma mbanza mfuma misiku na pesi wa merci ndengo pesi nga maroba. Yerusalemi yimbanza nzambi kibeni wa kubikiliyo la nouvelle Jérusalem, ville sainte, cité promise par l'Éternel Dieu. Yerusalemi, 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 imbanza uyampa.
Yerusalemi, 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 mboka ya bule ya sika. Nkumbu zetu vuzameni sonama. Kombo na biso soki ekomama na mokolo ekobengama soki ekomama. Nkumbo ngunza vo tutoma yo kuikila mbanza yo yampa voa tusinga yo voa. Kombo ya ntomwa soki tokondimela yango penza tokozwa yango abotami le 1887 na Nkamba, le 2 mars 1918 na Lubumbashi azali kobotama awa na Nkamba ntomwa. Sa divinité Papa Simoki Mbangu Kiangani envoyé spécial en yo ndimeliye wana okokota yo moninga soki kombo na yo ekomama te na mokolo wana nani akobenga yo azali te. Kelelo tango ekobeta ya nkolo libota ya Papa Simoki Mbangu Kiangani ekobima tovandi esika moko libota na ye ebimi tala esengo parce que on dit Papa conseil spécial na bande na pesa explication na kombo. Merci Papa Saidi Sivutu Kikwa. Oyo nzembo faki ayembi libiso yango Papa Saidi auchikula. Soki kombo na yo ezali ya kokomama te bikatele ande. Kasi mingi tokoloba bikatele yango pe eleki mingi. Kasi toyebaka eke na bakoko na biso na baboti na biso batikaleki koyebisa biso. Tango bapapa batunaka biso na 1960 ekita kokita ndenge Yohana monaki yango balobaki te. Malamu totonga na maboko. Kotonga na maboko elakisi pwete tokoka kozwa mapamboli. Topambwa mwana tango wana soki bata eske kombo na yo ekomama bika resi ya mulimo ye ako tokomonaka tomata na Yerusalemi. Kasi basengi ba volontaire tango na basengi ba volontaire amati na toko mipesa ndenge nzembo a Jacques Ayembi o mipesi yebaka ite kombo na yozali kokomama yango emona na kete ba volontaire o bazokende Nkamba bosala liste yango mingi tomonaka ete oza volontaire kasi ozwi ngonga ya kozwa kimbangi te okomi na Nkamba oye komikomisa ngana swaki nzela moya kozwa kimbangi te kasi yazali mondimi ya mboka boy verification iko ya solo oti na mboka wana kutezala teke oye kokosa oya kozwa libabe na kati baninga
oyo toza na kati na misala ndenge eza kosalama na kati na Yerusalemi toza koyamba bato ya ndenge na ndenge bagroupe na bagroupe okomona 100 personnes baza bacroyant kimbangiste te kasi baye na liste na bango babiyeke biso mpe tokoye kokomisa bakombo na biso mateyi kaka boye kokomisa bakombo awa mboka oyo eza na mibeko toyebiki oza kimbangiste te kasi ladakaka mibeko mpe bazali kotosa bongo yo moko mwana ndako bongo yo moko mwana ndako toza komona eke tata Molimo Santu Papa Simon Kimbangu lo oyo ye aza komonaka biso na ntina mosusu te ya Yerusalemi bapaya ndenge na ndenge bazali koya oyo ete esengeli ayamba bango ayoka bango na biso moko pe ya des fois tokomona ti 1h du matin papa aza kosala biso moko toza komona na miso bato bafandi bazali pika kosela kaka tour na ye soki ekoki akoti nyonso wana eza koloba mete ngonga oyo tozali ezali ngonga oyo ete Papa Simon Kimbangu alobi ete ntango na Yesu ekoki mpe mutu na mutu awelela po ete atonga Yerusalemi amipesa mobimba kolongola masumu nyonso wana kokima masumu po ete tozala petwa nango na botongi esi tolandi bikateli oyo baza kopesa biso papa de la ville se alobi kaka na korali Yerusalemi biso nde ekateli wana bapesaki biso na korali Yerusalemi oyo montant oyo esengelaki esi ekoki botelema nanu mpona kopesa cotisation spéciale wana soki bikateli mosusu ekoya bokozwa nde mokanda biso bandeko na biso ya basurveillant bandeko na biso ya Yerusalemi si bakokisi biso basurveillant nanu tokokisi te tokontinue kino tokokokisa bongo nde tokoyebisa bino ndenge toyebisi na korali Yerusalemi na ntina kaka ya botongi Yerusalemi bandeko na biso ba musicien faki oyo maloba naza kokomisela bino yango tata mokonzi abule Papa Simon Kimbangu yanga na tindinga na ya kokomisa na faki papa azali kozela cadeau phare faki Angola boso bene ya sika bene ya faki Europe bino pe bene kamnyo bene ya sika leo na cadeau tango tozali koya le 6 juin bakateli biso ya sika bene ya sika tokomona ete instruction epesami pa tata mokonzi ya bule epai ya mokonzi na bino papa Brice esika ya azali po ete asorganize babene wana ndenge nini tokozwila yango po ete na le 6 juin ntango tozali koya toya na babene ya sika wana mpe bikateli oyo boza na yango na faki na monde bato na bato à part Europe na bene ya sika biso bato boyebi ndenge bozo koyokana na bikateli na mokonzi papa Brice nga mpona bandeko na musicien
ezali ye moko tata mokonzi ya bule Dieu boya avec dans le 6 juin l'an 2026. Sakabino tango nyos eke faki bino bato ya Yerusalemi asuilaka eke terrasse otomonaka oye poste emati kino na triangle ezali nde faki mutasala ekomi ebele esengeli ete ornement ya nkamba biso nde yango emonani ete le 6 juin l'an 2026 tobandi démarrage ya sika ya 105 ans de ngomba yo tata molimo santo biso na tina na construction ya Yerusalemi so nyonso tozala kaka ya kokangama na kati na bolingo mibeko pe misala onkombo tata mwa tata molimo santo. Amen. Bika twakubike no moko ye mwana ye tata mwanda Nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseils. L'église, les émissions et les cultes en direct d'Inkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés. Des proximités désormais en live. Suivez-nous en direct en temps réel. Connectez-vous car le direct papa bazaki koloba na biso ete topamboli tosimba mosala ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino mokili mobimba bayoki bino nde balobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te monde fo balanda bayoka kamba alobi nini. Esibongo koyesama na papa révérend Abemba Kayala de Gaulle oyo alandi ekoki epesiku kasi tozala bayoki ya pamba te ndenge awuti koteya biso na psaume 127 et à 5 azwi mokanda itami ya monseto. Le meilleur reste à venir.
sur Presqu'île Kamba officiel. Maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez votre chaîne de proximité désormais en live. Et nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous. C'est maintenant. ndenge asilo kolobela biso mikolo malelo ndetika biso na cercle to mama na makambo to mama ya likambo ezali te biso bavandi na Yerusalemi esengeli
Mukumose yemo lukelo tata ya lunga na kiangali Zambi sita tuzongo tata simuli kimawa kiangali pevi ya longo sadisi Mone kelo kwa betu Tuka soka Mukubana kere mwenye institusu Neseda mbana Beto na mwenye lusereni Tubere hivyo Longi zoka Kukana kwa longo Kuungamia bila mufila ya sambu Edinga ya tata zambi Tusali ni pesamu ya imaka kama imakumasama na makumasama Musonga zona kwa beto Utubeni pe Mbula ya sambu ya lusakumono Tata mwana vila Bika ukumboko ya situswa ya kifumu cha kukiza Sambu masuna sambu lusakumono tunopeni mungona ya vimba Muzora familia yetu se mwana itata mwana vila Sambu zale kumwetu sukiso Nozala kwa Tanzania wasi Dika kwa masikiranga mwenye tuba Mwanda wa vile Amen Mukula Ulanti Welcome model.
tozala na esengo bakoloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala kwimba bayoki bino nde bokotya kimia baloba nyon tokoluka ngo tokolukelanga na maboko ya banani ya bino nga naza pre oyo ezali ke oyo elobi nkamba oyo komona na nkamba mokili mobimba fo balanda yango deja monde fo balanda bayoka alobi nini po ebima banani bakobimisango panzisa